Kaka video bino, video bopartage, bino boniata kuna. Nga na ya todéveloppe mokie kaka mpona uti mosala na fatigue. Il fait chaud, pardon, tia funga fenêtre. Oh là là, uti okota ekoteli, bozela ya mama oyebisi nga. Ngulu moko azoganga ebele, ngulu wana, ngulu ya moto ya maladi, fi moko ya complexe. Nayebisaki yo, yo faut ozalaka complexe. Chantal Bola, boyebi yango te. Yo faut kolukela mba Chantal Bola alati, faut sombango te. Oh, bolenga nayeki na biso bino eza Dolce Kabana. Nga na lela Zara neti nakufa. Zara nde makambo. Bozela une minute, fimo abela libomo ezala suka lelo. Wana chauffe nanu viande eza bango, papa abeti yango bien. Chauffe alobi e eza liboma bipolaire. Ebenge esopo, tala niveau ki complexe. Moni complexe, mobali na nga na ye songo aza kosaper te. Mobali na nga asaper te, maleki jono na bilamba, basapato wana olakisi biso yango, olakisaka yo zela no na servir yango, olakisa bona etelemeli. Akomi kogaze neti okoka te, neti ogaze neti ma paradis, mais ozokokela yango te. Moni sikonga tatene ya mosala, nawuti mosala, yo tokoki kokokanaka nga no na vie te. Esopini ozama niveau complexe, yo eza elilingi na ngai te. Suka lelo, suka lelo na ya kocorriger mpo na corrigeaka o suka lelo. Taka fille mwa complexe, omoni mpasi be banda alataki teni wana, nouvelle collection azalaka. Omoni mpasi osouffrir mpo kesomba ngo, oke oluwa na otambola, olandi mobimbo, obeli motu. Eza wapi te? Eza na magasin, eza partout, eza Zara. Omoni kozalaka mboka tie nga ma elamba oyo olati, nga Chantal nake na luki na magasin. Kata yango te, kata yango, eza Zara. Ozala nini? Basi moko bazanga jini wana okati te, esimbi te ya ngwanzu yaya. Tika mobali oyo banda ya poto tia okufa, okosomba di na discoret ya solo te mpo ezalaka cher. Loba esomba ya mabe ya ngwanzu ya ndako na bino. Bozanga bilamba, ozokoma na biso okokokanaka na Chantal illettré, tina lila robot aye. Ah, robot, tokomi sikoyo na cinéma, barobot. Chantal, ta biloko omoni, balivre oyo Grevis po azala no na ndako. Tala, omoni balivre oyo eza éducatif mpo na mwana. Ntango ozolakisa, batuni ye lelo eza anniversaire ya Manuela Kitoko. Na anniversaire ya Manuela Kitoko, tokomela jus, bagâteau, soki babiscuit, bagâteau, ballon, kiti oyo eza bien décoré avec fanfare, basinga. Donc eza balivre moko boye ezolakisa biso na anniversaire ya mutu esengaka biloko nini na anniversaire ya mutu. Olanda balivre oyo, mwana na yo Grevis na ndako ya zoba ya kizengi, il faut azala nango. Balivre éducatif ezolakisa awa, batuni boye, Nina azokende kosala provision. Omoni awa balobi Ninche oyo azokende kosala provision. Na provision ya mwana oyo ezosenga nini? Tala, ta biloko ndela etangisaka mwana. Ezosenga prai, ezosenga carotte, ezosenga spersiebonen, banane, apple, sinaasappel, citroen, kaas. Donc ezosenga babiloko oyo eza biloko soki totieli yo. Rosaline ayebi tout. Balivre éducatif, c'est très important. Mwana akoki kozala na bajouet, mais soki ayebi nkombo eloko aosakana nango te, moi teke ase retrouve lokola mama na illettré. Omoni teke ase retrouve. Tala ah, sikoyo balobi nini? Ninche ah, balobi mwana oyo Ninche aye pa koko na bango. Epa koko na bango bazolia ensemble. Koko na ndako ya koko bakokuta babiloko oyo. Sikoyo okomi kotangisa mwana oyo nini, oyo nini, lutu, sani, nzungu, lipa, miliki, verre. Omoni babiloko faut Grevis atangaka ndako na nga oyo ko madame oyo Manuela Kitoko atanga. Bandeko na nga, nakimisi ye rando ya forme, tokomi na rando ya bana ya éducatif. Chantal omela pema. Tala nga, par livre na ndako na nga eza susu na eloko mosusu babengi motorique. Rosaline alataka eloko oyo, nga moko nazalaka madame na ye. Rosaline akendaka crèche te. Ntango natikala na ndako, na edikaka Rosaline, alataka eloko oyo na ndako na nga. Bopesanga biloko, Manuela pesanga Rosaline. Ta bacouleur ya Rosaline, omoni na ndako ya mama Leti. Tala baactivité, pesanga. Tala biloko mwana na nga desinaka. Tala, eza très bien mpona motorique, eh? Nayebi te motorique, mais fo nakɔta na bamo ya néerlandais mpona bamotorique na ye ya kokoma. Pesa babiloko, tala, kotia, azotia. Tala biloko ya Rosaline ya couleur, bapeinture. Tala bapeinture. Ici, c'est l'éducatif. Mama apasse na ba école, mwasi oyo atanga asombelaka mwana biloko esengeli na baactivité. Eza très important. Donc na ndako na nga, bomona pembe oyo, bana basakanaka. Ya Manuela, boya na bolobako. Rosaline alali. Okotombolanga bebe, tombolanga na bebe na ndako na nga. Chantal, otumboli kutu moto ya mabe. Tala, so tookende osakana na zelo na Rosaline, totiaka. Bandeko na nga, bocomprendre. Te, kotikala kokokana na nga te. Yo mpo na babi mo trop, bato bobengo ma paradis te. Ta ma paradis eyeli ya mosala, eyeli kaka. Nauti okota, nauti kayu mpo biso tosalaka. Imbécile, diplôme mapa na ozalaka nango na ndako. Yo tafi ozanga elamba makasi, complexe wani olati wana. Nini olati? Elamba bafleur rose ya bana mike wana, elamba bana 8 ans oyo olati, bilamba bana 8 ans. Obeli liboma, yaya. Balakisaka bilamba mobali. Bozali na ndako, bolalaka ne, bolamukaka ne. Eyo ndumba moko apampamba. Tala mobali, ceinture na Olandi, pantalon koto na Paris. Mobali aza elamba te, yaya. Bilamba olakisaka, mobali alataka, aza nango te. Fasaka nde bavie na biso basapeur tomona na Paris, comme ye alata titre ya sapeur, Raisa Pindi, hein? Leader, napesi no mbote te. Bachef d'état major de esika boza, bana paradis, bozona. Yo kutu mobali no banda ya poto tio akufa, aotika kokɔta na magasin, tasomba veste be blouson mo eza valeur ya 15 000 euro, nango te. Ozo comprendre? Aza nango te, tia kokufa. Bana mama, bozala na servir, bozela na, bozela nano, eh? Yo natutaki pilipili te mpona mobali. Mama ya efi atula ota fio mobali twenda vutuka fio azanga mobali. Ngai na koswana na fi moko azanga mobali, esimba te. Oh, lelo suka, lelo fi moko azanga mobali. Zana spikono, lelo suka. Mwana awuti mosala, eh? Mwasi ya solo awuti mosala, ngai awuti mosala. Yo sikoyo zoba bipolaire, otamboli moi mobimba mpo keluka samba. Chantal Bolo alataki ya Zara bongo. Nayebi soko eza Yohji te, nayebi soko eza Zara. Eh, yo kuma folo olata ngo mpe olakisa folo olata ngo na nzoto, totala mpo nde olati obimi lokwa perroquet. Moni oyo olati wana na nzoto, perroquet. Zela nano elilili na nga. Oh, okoma koloba neti Chantal na ba, mais ezosimba kaka te. Maboko mwindu, fi moko atie poudre, fi moko mosala video na filtre. Zela nano, fi mwa zoba zoba no namona te. Ngai na biso, mobali nanga azala sapeur, mobali nanga sapeur te, aza classe. Maliki mibali no nyonso olinga na vie na tata na bino na mama na bino na bato babota o basenzi. Omoni bando bandi kolokisa osinga veste mwa mobali no malonga te ya Yohji. Olakisi ba Y3 Yohji, elemba oyo ozolakisa wana ya mabe, oyoki ya mabe. Soi-disant basapatu nalakisi, oyoki somo ya sapatu, e ondimaki te, e ondima. Mobali nanga azaka wesh, mobali nanga aza wesh, asapeur te. Mobali na yo bilamba nakozela na suka na otumba forme na yo mpo monaka eligala ezonga te. Tokati forme. Tala oyo, ntango mwana asakana na bazoyi, bopesanga biloko, opesanga biloko. Tala. Eh, mama e eyindi awa, awa nde eyindi lelo. Omoni oyo aza na bajouet oyo sikoyo. Mama Rosa, what is dit? Nde mwana otanga Ornela mpe fo atanga oyo Erisia, mwana nanga mibale, moto aotanga luidspreek. Juffrouw Jansen. Thijs springt als eerste uit de auto. En dan Jasmijn. Opa springt niet. Hij kreunt en puft, net als de auto. Maar opa kan het beter. Waarschijnlijk is er niemand die het zo... Heftig. Jasmijn perst haar lippen op elkaar. Yango te, mobali akotiela nga mwana boye, ezalaki azwi vierge. Naoyebise papa, zwa drap pembe. Mokolo obala mwana nga, drap pembe yango oyo. Soki olali ye, makili ebimi te. Papa, zwa mbongo na libala, retire mbongo na libala, zwa ye gratuit. Talaka mwana okende vierge, mabele etelema. Ornele etula mabele manzombo na posa briquet. Bozela, bozela, hey. Hey. Yo yo. Kanda ezokata na chasse. Elamba ezozika moto yo toro illettré analphabète. Trésor akoka rendre forme. Trésor akoka rendre forme. Trésor akoka rendre forme yo. Yo koti autoroute makolo mpiaker lakisa ndaku akoma olakisa ba joueur obeli liboma na atinda bino botumbola nga nano obeli liboma te. Nani atindaki otumbola nga illettré bourrique analphabète moto tala ndenge opela yo zara moyibi tala elamba moyibi banda yes banda yes chantal ibola monoko solo illettré olakisi ba joue ifale otanga te ifale otanga illettré zoba nyama trésor libola mama na yo trésor zoba Obala zoba lifuni etoboka yo. Yo Tresor à part kolalo na masoko oyebi eloko nini? Tresor à part kolalo na masoko oyebi eloko nini yo? Zoba mobali. Elamba batumbi ba, ba boye lobi okozongisa na Zara. Elamba na tumbi boye lobi na ozongisa na Zara. Banda S. Banda S. Zara etumbami yo, fier à pamba, elamba salite yo. 5 euros c'est quoi? Nga mama bana 5, mbongo eloko pamba yo. Olobela elamba, olobela elamba. Banda yes illettré. Trésor azanga elamba, moni esui yo eh. Na beti yo kaka ba verite. Na beti yo ba verite illettré. Oh Mandela kitoko, yuma. Moto ya mbongo ya moninga no te. Moto ya mbongo ya moninga no te. Chantal opela moto yo naozikisa yo naozikisa yo. Tobwaki yo na cantine yo banda es bofungola ba fenetre banda es omoni milinga yo elamba zara yo manela kitoko akati yo kasi azongisa yango banda es fo nzele fo petit yo trésor lifuni etoboka trésor yo osibisaka lifuni trésor osibisaka lifuni mwasi kuna atiki yo na palais so mwasi atiki yo na palais mwasi akosibisa libolo mpo yo lia trésor yuma trésor banda es boluka ye mandela kitoko bolala nalalisi yo yo frida yo kisita frida kisita omoni chantal ameli pema motu botielaki tolo ye wana na olata ye bino oya nsima yo tanga te falo tanga livre analphabète falo tanga livre ozwi palpite okangami na coin cuisine falo lakisa cuisine ti lakisa chambre yo mokonzi akofinga bapalais baninga yo o palais royal mandela kitoko mwasi nzambe tala nde ndako epanzani na bajoue yo tala ndako na nga nde epanzani tala joue eloko pamba tala bilamba okomisi nga na delire ya forme yo yo okoka ngo makambo otika tala forme ya na bakolo na ngo trésor lifuni etoboka yo mario gigolo jeune faux jeune mwasi abokola yo na ba heure oyo yaya yo soit disant jeune mwasi abokola yo momi azobokolo momi azobokola oteka libolo oteka bunzi yo trésor ozala au courant chantal so ake chateau rouge ateki teki na bavie aoteka libolo mpo aya na thomson chantal yo oteka libolo mpo oye na thomson oye na fumbwa donc oteki niar mpo na fumbwa mpo na thomson mpo na likayab oyo olesa mario na yo tala libanzi yo trésor fonoko trésor mobali yo soit disant mobala star ndeni banzele balelaka yo te fonoko yuma makata esalaka te vrai noko fo banzele balelaka ye yo trésor force ya mobali eyebana na bamomi mobali fo bamomi ba, mobali fo bamomi batiaka yo ka omoni toilette publique nde nabela liboma mpo na etolomo bamomi tu wana bafingaka john kobanda na chantal kobanda na toilette publique kobanda na bana na mike mike batikali bawelelaka towelelaka bord mungala mungala lela mbisi mukongo eloko eleki diama yango yo eh, john eloko eleki diama etolomo Mama na bango azwa mpenza temps kobenda etolomo, baobenda John etolomo. Bamomi balela eloko mosusu te, balela luketu. Luketu, eh, luketu, eh, luketu, chatalie. Faut yoka yango. Mwana mobali na nga Trésor, aotangisa mobali no teni, aolakisa nde balataka, alakisa nde basombaka elamba, alakisa nde bazalaka soin. Wana shege moko mwana mayanzi moko boye yo, tala, tala. Yoko nakokende mosika te, yoko nakokenda no mosika to ma paradis mokili eyebi yo. Chantal Libola, nazwaka kocorriger yo, ozo comprendre? Un bi déjà ekoti yo, yela biso sabasapato nalakisaki yo. Ah bon? Zoba, tala zoba moko soki omona wapi nga nakezwa biloko mpa ya ex papa ya bwana na nga kutu boyana ne kala eye napesi Trésor. Trésor mobala mbinga, tata mwana nga azalaka mokuse, baza nimero moko te mpe ezalaka te. Sopi yo, omoni moto akotie yo, bakotie yo mabe. Ta siko fi mwa toro, nga nanga nalobelaka fi mwa toro, fi mwa ayebi te mambo aloba te, ameli diamba makasi, mama na diambe, mama na noile, azoba n'importe quoi. Yo tala na ta boye, tala oza nango yo, ozwaka yo ndenge oza na tioko botama, tioko kufa. Oyebi oyo eza nini? Otali yango yo moko, ta ya nani? Ta ya Trésor oyo, ta ya Chantal. Pesa veste o costume o costa, tala nde babeta ta yo, amona na mama bilamba, koyaka kuna mama bilamba, kolobaka te, komekaka te, mpo ezosopo, esopo wani. Olakisi, olakisi biloko ba ges ero, otali signature, eloko mobali nomoni elamba oso, veste mobali no aza nango, yakeda nango siko bwata asote wana, komi kaka moni mobali ndenge abeta so alati boro asote siko maa paradis va na placard, alata yango kute. Tolata trop na vie, yo osolo kospika mama bilamba te, tolata trop na vie, tokomaka swag, ozokombola bilamba ebele, tokomaka swag. Olata bilamba okosala nango nini? Bino nde bablédards neti yo, muyaka mboka, yo oza mboka tie, oyeba olata te. Fi mo soi-disant mwana poto ya poto kala, oyeba olata te, moni ozala mpo na caleçon te. Tala se babalisaka couleur bongo, couleur ezalaka bongo, couleur tala eza veste, eza na ta ya Trésor, veste oyo nalati. Mais yo naomonaka bagriffe ozobimisa ya mabe ya ngwanju ya mobali. Non, tala ngai no nalati veste, ozomona omoni ebetela veste, balata yango double, ozokomoni veste otyo okufa. Moni mobali bozali yana timo okufa, moni veste oyo nalati, totangi ya mamoto ye yoshi delakisike. Yo ozalaka na bilamba te, kanga monoko, ovanda nie, ozalaka na bilamba te, elatamaka double côté. Soki oyebi te, na spika oyo ezozoba mobali ni wana mpe aza zoba, ye mama bilamba te, aza mukala. En plus eloko na mpeso osala choix mabe, mobali no moto aobe biso. Omoni mwana mayanzi wana, mwana pétrole, ye moto aobe biso. Omoni sikoyo nde elatami, elatama de côté do, yebi eloko te. Mama bilamba wa mwana, soki ezalaki mayanzi na yo wana, ma ere oyo na boîte, po bino kozalaka na boîte wana, akomi kaka boye ya yeta defi, akomi kaka boye, alakisa ata sikoyo oyo ya papa paradis te, mais ya Chantal Bola, mama paradis ya ngeso, la reine. Yo oza na veste ya Yoji na ndako no, yo veste ya Yoji ya double temps oza nango, yo oza na veste ya Yoji, yo yama moto oza nango bilamba ngwanzu jino kati ya ngwanzu. Nayebi teke jino kati bateka yango na Kiliancourt, mobali oye nango bilamba marché, bateka yango 50 euro, nayebi te. Baza biso tisi ya jini wana, nga nayebi te, eza ya ngwanzu, emonana na tisi ekateli kabwe te, disco atakata na bon te te, okosi ye moko mona pasi, ata ciseau ekotaka na pasi po ajini na cher kandi okateli wana te, wana eza ngwanzu yaya. Tala, tala bayama moto yango ta, ozo comprendre niveau na yo, tongo mpe mapeka nde evandi ya ta fi mwa saleté, fi mwa tera tera, fi mwa zobelo longa quelconque, ta fi mwa mabe, ta monoko misuni lokola matonge bapanzi na kati bambuma na ndenge ezalaka. Fi moza na bambuma na monoko, yo fungolaka mbango, oloba na bato, fi moko azoba. Kasi yo olobi ke sapato na soi-disant ya mobali na ngai te, nakende kodefa bomokolo ya libala. Zongisa video ya libala te, zongisa video ya libala, otanga makolo alataka nini. Zoba mwasi niama, kasi azalaka na susi balinge ntango loko bayejon bamolunge yako olataka baveste. Tala bato bacomplexe, bato balata te, tala bafio balata te, nango ozokosa yo nana ozanga kubrosa chere ya koninga minu na yo, nanga okosa yo, yo fia libabe yo, yo kasi ndaka jeune fille koza bon, nga ndako nakosa, nga ta ndako no bakabeli nga dero ya na wala te, poso na lali kuna cauchemar, tanga ndako ya cimetière, yo kasi nga kolala ndako ya cimetière. Mwasi mo bakomisa bana traumatisé, yo olobelaka ne Ornela, yo yebi Ornela, Ornela aleki bana wana, bana na numéro 1 tina numéro 5, moni nini olakisa na Ornela? Okotelemisa ye mwana nini? Yo kotelemisa ye na Ornela, yo oboya balinga, yo kotelemisa mwana na yo na bana nga. Tozwi Britine, otelemisa na bana nao, tozwi Sergine, otelemisa na bana nao. O Trevis kuna, namonaka kute, namonaka kute bino nyonso, nakokomprendre na Trevis ndeni, mpo Trevis aleki na bana baya na bino na bana génération. Omoni bana niono bakozali bagénération, bakobota ata aboti na mundele, kozali abotaka mwana bizengi, akobota jemo mwana elongoka Trevis, mpo yo mo mama oza mongole, omonaka longono ti olonga mongole, omwana mwasi ya mongole boni boyeko engalisa Jean Robert, aboya balinga neti Jean Robert. Chantal azala na rage, so aofinga John, so akanisi kaka mwana mongala, makambo asala ye na mbetu. Talaka John akotisa Chantal, abimisa ye nie na nsima. Pwa Chantal asumba. Chantal oregretaka ba délire na John. Ta mobali na ngai nabelisaka banzele liboma. Ta mobali na ngai ndenge alala bino tu. Mami Ngeni etikala ka mutu fo John alala eko eza yo Mami Ngeni. Comme yo lela mibali na ngai Mami Ngeni, John fo akata yo. Mami Ngeni ma ekufela mbwa. Mami Ngeni mokolo John akata nga mona ozala na hotel wana mona na yo kokotisa eloko ya kokotisa. Eh? Bolela mobali na ngai neti bokufa. Alala bino tala wana mosusu munene obèse toilette publique obèse okufela John, je suis bien avec mon John. John c'est mon mec. Mon mec. Toi wesh. Toi wesh ma gueule, je vais niquer ta mère. Oza wana ka je vais niquer ta mère, mais etolo mo ese kenda na Manuela. Toi wesh, ferme ta gueule toi. Hein? Bokomi koyokola na bakiyanke likola etolo mwa John. Yo trésor. Mobala star, fo balingaka ye. Jay-Z mobala Beyoncé. Momi toi oboya ye te po mobala Beyoncé. John Sambi Léopard, mwana moke na bangenge na ye. Eh, azalaka boga. So nayebisi bino, na ba Facebook ya bafi wana nyonso bokuta bambanda nyonso, talaka bambanda nyonso bosangana esika moko, bino tu ekiri esika moko, boolanda kaka etolomo oyo elalaka na Manuela John Sambi Bogar. Boyeba pourquoi naboyaka ete po bino tu bokufelaka etolomo wana. Sikoyo nga na bino toyebi secret ya mwana mungala Chantal. Chantal betela Trésor lisolo nde John abalolaka. Eh, abalola ya ye azobalola. Hey, abalola eh, John aobalola eh. Talaka niveau etolomo ya John elobisaka bana basi buzoba. Botuna kaka Nathalie Milelo libundu ndenge azolela etolomo oyo nakokabola yango na yo Manuela, etolomo oyo nakotikelo te Manuela, nakokabola etolomo oyo. Bresela mpe kuna alobi ye Manuela sale pute, nakotika John te, John soki awuti Hollande aya mpe pa na nga nakopesa niar. Hein? Omona niveau bolela John. Siko nga natika John, ngai natika John ebanda aboni sia. Mobalo azolala bino ngamu na obénéficier. Hein? Namonaki kutu kuna mosusu isu libundu mosusu pandera gigi yo pandera okesu pa mbanda na yo toilette publique. Siko ba mbanda ngo nyonso bosangani. Soki natikeli bino John, nana kozwa ye moto ya liboso elobi ata otetelaki mafumbe. Chantal illettré. Ozolela noka likata John. Ole lelo musu te. Bandeko na nga, nga na Chantal Rando eza boye. Chantal akomisa nga ki camarade. Tanga amoni nga na komo bima na John, Chantal akomisa nga camarade. Nzoka nde ki camarade tokomaka ye azalaki ex ya John. Siko nga ta na continue Chantal akomo diaboliser nga boya John, boya John. Oh na boye po ani. Anel kamuta bimisa photo. Anel kamuta bimisa vérité ya ba makambo ya John na Chantal. Tanga Anel kabimisi ba photo ya John na Chantal. Mbamo Chantal bio ma copine nayebisa yo eza nango le passé. Tango John autaka Afrique sika biso moto yambaka ye abandaka kolinga nga ngamu na bandoko lambela John na hotel. Chantal osenga nga pardon na chelo na se moto abimisa yango Anelka na tombokela yo na groupe. Chantal osenga nga pardon olobi ke ma copine eza le passé, nakoma na Trésor yaya pardon ma copine, pardon ma copine, pardon. Illettré olelaka likata John yo etula nzombo Trésor 5 ans mobali pe air mofani nyataka pe basi libanda ti Trésor mobala ndeni yo mungala ndeni yo muluba ndeni banoka baluba balela niar balela komela niar. Sikoyo yo muluba ndeni bamomi bamonako tokoma flou eh Trésor. Trésor okoma flou. Trésor oteka lisoko trop okenda na trop monde bapedula lifuni efungwama. Trésor bamomi bazalaka goût. Trésor lisoko ezalaka nango elengi te mobala niataka yo. Trésor meka nanu baniara ba mère. Tika koliaka baninga mibali baliaka yo. Meka pe nde John amekaka baniar. Mobali fo liaka bamomi. Siko mobala Chantal alela lifuni baliaka na lifuni. Chantal ye moko lele. Donc basala couple moko bo Chantal lele mobali PD, air moko basalaka ba trio, air moko Trésor amemi client na ya mobali, azosiba Trésor na sima boye. Trésor pe kuna azosala Chantal boye, bazosala boye, baotindika na boye. O comprendre? Trésor lifuni etoboka koma yo noko. Nzele te kote. Eh, kama kofi, baodumbiso kama kofi. Makofi, makofi. John Sambi mwana bato ya mobali, mwana bato ya mokie na bangenge na ye, bamomi bolela ye mpo azalaka doux. Chantal, oyebi neti John azalaka doux, eh? John aza doux, très doux, lokola mwana poto doux, alobaka doux doux, botuna doux doux, eh? Chantal, différence ya na nga na tolia etolomo moko. Ata ofingi John, esa alia yo, alia yo lisoko, alia yo libolo yanga nini. Tofingi, ofingi na konti ya bolingo. Bandeko na nga, soki omoni Chantal aofinga John, esalaka bino pasi te. Aofinga mobali na konti ya bolingo. Ntango banda olala, nga nazala te. Chantal, makambo wana nakokota yango te, ya makambo ya love, love, love. Okobomanga pamba. Johnny, mwana mongala, mwana mongala atimba, alinga mpe sous forme, yo Ornela, Ornela su mwasi. Chantal, Ornela aza elongi mabe. Ornela aza lokola bamama ya paka cuma. Omoni babula paka cuma? Ornela aza lokola bamongando ya paka cuma, faux chéri, faux nzele. Banda mokili ebanda, mwana abotami na poto wana elongi lokola Ornela. Chantal, bana mosusu baza wapi? Wana moko wana avandaka soki Britini, avandaka pa tatane. Tala elongi babouton, tala elongi makwanza. Chantal, yo namona bien te, mwana makolo ya bien te. Yo mwa mama ndumba, bana balandiki ndumba. Crevis kuna alandi na okillettré na yo. Sergine, mino ebima, zoba lokola nzengele. Oboti na mibala bien te. Chantal, nzengele faux jo, faux nokosola produit. Nzengele esopaka yo kolandaka basi oyo John asiba. Nzengele, yo beta lisolo ndenge olandanga na J'ai la bouche. Natia masolo na nga na J'ai la bouche, ndenge J'ai la bouche aoloba. Nzengele, oluka nga, obima na nga. Nzengele, nga na kolingo te, nga naka ndumba te. Nalela John, nga ta natalaka. Nzengele, yo ndenge ozaleli, obongi kaka na Chantal. Tioko nde moto ekosaka yo, vanda na Burunde. Nzengele, olanda nga, ozolela nga pa J'ai la bouche. Botalaka mobala Chantal akomi na niveau alelela J'ai la bouche, atia ye na cope na nga. Nalinga yo sia fonoko, ozalaka na nsima John. Yo nzengele, mobala tioko atela nga. Nzenge Chantal Trésor, bosola na nzengele. Nzengele alala ya Chantal ti lelo. Oyebi, ozalaka au courant, natielaka bino baaudio ti. Yo Chantal, yo Trésor wana camarade, eh? Chantal wana camarade. Chantal, yo wana libala malonga. Yo so mona moni nga mokolo na oboya John. Peuple congolais, bomoni mokolo na oboya John, mokolo John akóma na niveau ya ozokisa nga boye, abeta nga boye. Bomoni mokolo John akóma na niveau, baleki na nga baoyo bolandaka nga, mokolo mobala akóma na niveau abeta o liso etoboki boye, na oyebi so leki na nga aboya mobali oyo, mokolo mosusu aya oboma yo. Mais tant que John asalaka crime oyo mibali tu basalaka, so surtout mibali ya bilamba, basi balela bango, ata tie yo litoi te, moko omitika. Sikoyo mobali na nga dekonaka ne ka, ayibaka ne ka, adobaka na ye. Sikoyo Chantal, nga mobali na nga natikala jamais kozwa likofi, c'est normal. Mobali aboyaka niar te. So omoni mobali aboyi niar, seki mokongo ekufa, likata etelemaka te, lokola Miguel pai, Miguel mobali Frida. Sikoyo John, likata etelemaka. Nga mokolo John aobeta nga boye, bomoni boye na internet, nabomi libala. Nga naboma libala mokolo John aobeta nga boye. Tala ndenge mobali akomisa o, okomi chinois. Chantal, inyanya anji anki amenjama, okomi chinois. Chantal, mobali akomisi yo chinois, mobali akomisi yo chinois, mobali akangi yo lisu. Mokolo John asala nga boye nde na boye. Tant que mobali na nga eza kaka ke aza faible likolo ya bunzi, moto atikeli nia polela sani eloko, moto atiele biloko ya kolia, alie ko, bon appétit, alie. Soki lobi alingi obungela Manuela, aya aleki na Manuela, bafingi yo, wi ekenda bongo. Mais mobali abeta ko boye, libala souffrance. Chantal, ndako obongisa, eh? Obongisa ndako yo moko na 400 euro ya Trésor, eservi nini na ndako yango? Omoni ndako esali 12 mois. Chantal, oganga na kati ya cuisine. Botala mama illettré, ozopela, ozopela, opela, opela kaka na cuisine. Chantal, yo na bambo opela na cuisine. Wapi chambre toi? Wapi chambre, eh? Wapi chambre? Wapi chambre? Chantal, chambre eza, tozoganga kaka na cuisine na bombe à l'atomique moko evandaka monene na nsima no na cuisine, eh? Illettré. Yo naza bien informé, alongoli direct. Oyo oh, Manuela kitoko, efase yango, napesi yo palpite. O mwasi ya John, omoni na komo sauter, molimo ya sape ekoti nga. Sapologie, yo, o mwasi ya John Sambi, na pambo yo, na pambo yango, ta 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 ta. Eh yo, alona longoli si o Manuela kitoko, alongoli life. Peuple congolais alongoli life. O China Rambo, Manuela kitoko ya edi. Ah batiaka lisapi na lifuni te. Mwasi oyo atanga avec beaucoup de diplômes. Yo nayisa nga defi, a defi elalaka te. Chantal Bola illettré alongoli life. Toro, banda yes. Molimo ya John Sambi ya kosote ekoti nga. Ah, nga mpe nakomi bisota. Nakomi bisota. Tel mobali, tel mwasi. Yo, nakomi bisota. Nakomi saper. Yo, biloko ya basaper. Ah, nakiti Chantal, nalongolisi yo life. Oh, ya edi. Batiaka lisapi te mwana matete yo. Mwana oni Britanie, mwana akimisa mamingeni. Botinda mamingeni na bo, mamingeni na bote likofi ya. Mami, mamingeni na bote yo. Na bote yo likofi mamingeni. Mama bagege. Chantal ameli pema, akoti alongoli life. Toro! Na zelo na bijou. Mikolo oyo, soki na ye, eza nde toki osomba bijou. Nalakisi yo Chantal wa mwana ya edi pelelele matete oni Britania ah, biloko oni trésor lifuni etoboka botala Chantal saper akomi bamo moto ba jouer o rando nini yo olobela rando ba jouer o mwasi ya saper olingi okomisa nga saper nga na bambo saper ya ba bijou nga na osombelo bijou ya 5000 na osomba 5000 cash na kati ya magasin na otondisa kingo na otondisa maboko lindo ezala or mwasi ya saper keba batiaka lisapi na lifuni te tolobela bakabelo tolobela palais alakisa palais opoli Chantal apoli wapi palais ogangaka maman Ngeso, c'est moi qui dirige, c'est moi qui commande. Yo, oh, mwana matete. Matete, c'est moi qui commande, c'est moi qui dirige. Rendre zonge elengi na ningisi yo. Na ningisi internet. Yo Chantal Ibola yo. Banda es trésor. Trésor yo, fonoko, mwana semi, zoba mobali. Bino mibale bokutani. Bosali dio ya bana poto akala, mais vie na poto ya malonga te. Mobala Mario Gigolo, yo jeune boy, soi-disant jeune garçon. Mwana mobali fo bosaka. Mobali fo bosaka. Mobali fo bosaka. Banda es. Ornella Fonzele. Yo, Chantal yo. Trésor abanda ofungola lifuni ya Sergine na libola Sergine. Depuis Chantal yo teka mabolo ba nia ba sexe bana na yo likola bolingo. Yo nanga to andemo te yo. Banda es. Falo ya otangati. Esopi yo olobeli ba jouer. Tala Chantal omoni okoti autoroute eh. Fozala na ba coach. Ozangaki coaching. Botala. Botala video ebongisi Chantal. Bayebisi Chantal. Yesu Robert nabelisi yo liboma wana sikoyo omoni pasi pasi nga nazalaka bongo babundaka guerre boye oye moninga ye yo sikoyo oyaki tokimi oke kota zara donc ozala Jean Robert atamboli moi mobimba pendant 4 jours aoluka kaka elamba banda dimanche azoluka kaka teni ya zara azoluka kaka te na teni ya Hollande ezalaka te Paris nde basombi zara batindeli yo na Hollande bazara ezalaka te ya gubongo te olata tozo basoni mpo ebika esimbo te lata nga zara nakendaka nango feti te nayaka nasali video nde ekoti bongo ekoti libeya nayebi mbula na tongo toyebi combien bilamba eza kuna fi atera atera azanga elamba azanga jean nalobaki nde lata jean yo okata jean ndeni eza ya yo te yaya osakrifie ka 50 euro na yo yaya na pasi oyo ozalaka nango folo okanisa ta mbongo osomba mesa ya kitoko otya na ndako na pasi oyo ozalaka nango yaya hein moi 50 euro fo osomba diamba yo nwala kozala soki diamba eza tobeli liboma na butu okosomba jean na 50 euro ya ngwanzo okata fo na osomba griffe wana bien olakisi biso discourate ndenge abeta wana ndenge abeta na kati tokoyeba toyebi ke eza ya ngwanzu yaya eh fia complexe ya Chantal Libona na niveau complexe boye yo olingaka nokoma nga bongo ya yo kokoma nga ndenge nini mama bota biso mama moko te mama nazalaka mongando ndumba molaso tata oyo endika mpe valio sikoyo tokobotama libumu moko ndenge nini makila moko ndenge nini boni fia complexe ya mwana moninga boye ko oza complexe yaya nganga bokendaka boboma Travis erata yango mpesa bino maboma oyaka lisusu olianga moko mama omoni liboma ndenge obeli liboma yaya bamisuni nyonso baliaka yango te aboya balinga alias Jean Robert engalisa tika. Bamisuni nyonso baliaka ngo te. Batala sikoyo otie maquillage, oganga. Batala nga, atieka poudre, poudre kana rouge mokie. Naza kuna basile te, nabendi suki naturel. Tale na olio na kitoko yaya mokolo yo, hein? Ya Jean Robert engalisa, ya Jean Robert tande na kombo ne mosu yango wana topesi ya sika boya balinga liasi Jean Robert, mpo tokompanaka face na ye te. E mwana face badélégant, e mwana face bana mibali, e mwana face ba, donc oza na face moko mystique. Engalisa Jean Robert, ozalaki na poso lianga. Tala mwasi kitoko azoloba no. Tala mwasi aleki na kitoko, afungoli na mbuma misu. Tala mwasi mutu moke lokola maki yaya. Tala yo, mutu monene fimo, mutu lokola ata chapeau bacowboy. Ozalaka nani yango? Ozalaka nani ya aire oyo? Yo yoka, na expliquer yo, na répéter yo, yoka, fungola matoi. Omoni mobali na yo, petit bitinda na nga, ozokoka kodigérer yango te. Azalaka petit bitinda na nga. Nayebisaka yo, natindaki bashimboki, ozoka te, bashimboki na bene ekende na se. Aya matisi na 4e étage, atiki na yebisi ekita, obosani jus, akiti, asombi jus. Tafi ya complexe nyama. Ozalaki na susu sapeur alingo mama me wana azalaka sapeur te ya akosako wana sapeur te. C'est normal. Ta bato baboti so bana, batata baluba, bato baboti so bana, tata moko na mibale wana. Tala tata moko mokolo mobali, tala lisoko monene, tala motu monene. Nayebi te bondosa baclip bakisimbi ye. Yo kofingela bato nini? Yo motu elongo mabe boye, muti moko ozotya filtre, okomi na teinture nini? O teinture nini? Mpo maboko na yo otyaka poudre. Tala biso maboko kitoko. Yo okomi na teinture nini? Okomi kotielaka biso bafiltre ba aire nyonso. Tala faux chéri démon. Moni badémon kendeki kolokota. Soki bazalaki 50 000 démon, nga démon na okota. Toyebi, oyebi kutu oyo diable rouge oyo elimoko ya na bagrimace nozoya nango wana te. Za mosika, nyama ya mokolo Jean Robert. Olingi nini? Tala complexe mokili bota complexe. Fille moi souffri pendant 4 jours mpo aluka sambla Zara. Bon, tala, na préféré kuta olata oyo oyo olakisi te, oyo olati wana. Ta fille moko ayebi kolata te awa, mauve, bleu, rouge à lèvre ya vert, soki ya bleu, soki ya nini oyo ye te. Engalisa Jean Robert ayo okotela biso awa. Engalisa Jean Robert, ezelanga ngomona ngungi te na miso. Bozela, voilà. Yo kasi asali to nyama fi ayebi te, bosukola nzoto na ye te. Yo yebi te fi misasola mapeka bona misasola mapeka. Okomprena bato batiaka badéodorant na bato bayebi vie koleka yo. Complexe ya célibataire, ofi ya ndumba. Ozalaka na mobali te yaya wana, mobali te wana, mobali moteki mayanzi wana. Nayebi so wana shege oye bajaka mibali. Yo oza na bango wana, atako nayebi te, ata bana poto batimba bakolinga mibali. Oza na bango ate neti mobali no wana aza mobali te, aza mpe clown te. Mobali apo omemi ye mpe batata na bino alati jupe moko ya mabe nyama, jupe ezanga nkombo. Lakisa biso bia nkombo mobali no bilambo pesi. Omoni nadokisi yo, omoni nadokisi yo mpe. Yo olobaki ndenge ya sapato na ndako ezalaka ya Adidas na Nike, ondimaki te. Tani obeli liboma, basapato ozolakisa wana ya mobali no nyonso eza ngwanzu. Yo okosa nani? Akenda kosomba basapato na magasin. Omoni lelo défi ekoki te, po oye na bajojo amani te, oye na badisquarete te ya bachaussure, oye nango te, oye na sapato Louis Vuitton, oye nango te. Ozo comprendre ya Ferragamo, oye nango te, Armani, oye nango te. Lakisi koya mwana okoki te, devoir bapesaki yo okoki te. Petit okokango te. Na ye biso mobali no aza atan te, ape na mbongo te. Kokota, akende kosomba chaussure ya cher, asombaka ba Y to biloko ba yox, asoza eloko te. Mobali no biloko lakisika wana, mobali wana ata azoloba mpe azalaki na terrain, akangaki foto te na Facebook. Imbécile, zoba. Tala fia toro ya banda esi. Yo mobali na ngai, bayebiso ndenge aza wa mobali papa biyo. Mobali aza mboka chete, mobali ata tosomba leola, ata sapato na chaîne fo alakisa bato te yanga te. Wana aza classe. Mobali ana omonaka na classe ya bicho gang, akozala kwa ngulu na yo te. Ta fia complexe, obokamusika na poto. Ta fio na poto azobake tomonaki na bafoto te, so alati sapatu na Facebook. Zoba, zoba. Mpo nga na mobali nanga, so tobimi alati sapatu ayenga, nakomi muyaka lokola bino, nakangi ye foto, na tie na Facebook. Yo omona nga nabimisa mobali nanga, zoba. Yo mona règle numéro 1 eso omona nga nasali live na mobali nanga, tokosala buzoba ndenge bosala mpo bino oza en couple te. Eya couple moko eza sans avenir, bwasala délire. Yo boma libala kuna, zoba. Tata lala yo, botya obala vino ebeba. Okutani so na mobali oyo azalaki shege, andimaka te un jour akoya poto. Yango moko kolelani na délire. Biso toza na délire na bino te. Kere babandi odéclarer vidéo, biso toodéclarer ya bango te. Bango ka babandi odéclarer ya nga. Botyela nga na mwa bakere ebele, esalanga na olegelege, esala biso na obia bakere. Botyela bakere eri. Yo zoba, mobali alala wana sese baje bongo. Oh, mpo biso toyebi toza na avenir, bino boza na avenir te. Fo boya kokifaka bato bongo. Mobali moko azoba na mwasi moko azoba, baya kosala bafilm, bathéâtre na internet. Après olobi ke te mobali nanga te, bosalaka baje. Mobali anga kovanda na yo te. Yo omoni, yo oza na mobali akolinga yo te, aboya balinga. Kalinga alias Jean Robert eh, engalisa oza na mobali akolinga yo to kozwa yo sérieux te. Bongo nalobi eh, olakisi biso quand même belle internet banda tobandi bongo vrai chéri azalaka bongo na orepete yo vrai chéri bagaraka ye neti Chantal Bona maman paradis star bazwanga bagaranga omoi tokota complexe fimo ya complexe ya Chantal Libona nayebi te. Donc ye ti nayebi se nalataki na mosusu kaleso ya Kenzo ye mpe fokende koluka kaleso me ya sikoyo mabe na ye akutana wa ya Chine sans filtre. Fimo omotya filtre omoni produit nde ebeti yo oyela biso eloko na ntango totala ndenge okomi nde produit ebeti yo yaya ndenge ebeti yo produit soki ebeti motu na maboko ya olata cancer na maboko yela biso nde badevoir bapesaki yo basapato bayelaki yo yaka bamani yaka nango yaka nango yo kasi nasi na posa nakenda koti soki abimisi sapato nde nalakisi yo nayo na ntango wana te mpo okoki no devoir bapesaki yo te eyaya okoki te. Omoni ndenge balingo wapi bayoshi ya mamoto na minoto bagriffe mobali nyonso lokolo balongole mayanzeleki ngasa na suka aoteka mai na zandu mobali yango okanisaka na mobali faux chéri lokola yo yo aboya balinga mwasi mabe lokola yo mwasi ya mokuse yo ozomona maneke mokuse yo ozosapasapa te Chantal ayo Chantal otikala Chantal nga na ngai yo oza yo oza faux chéri mokinza bababa oza faux chéri moko donc moni moto akumisaka vrai chéri soki ozalaka vrai mobali akosako zoba noza na ye wana wana akosa yo Manuela faux chéri vrai chéri te oza faux chéri na ye biso akosaka yo bonso ozalaki vrai chéri atrompaka bongo ndenge soki ozalaki vrai chéri alors so basi bongo lolemo kaka libanda te ya complexe fimo ozanga fesula ozanga mabele ozanga fesula soki ovanda na jonge yebisa Oma complexe oza nango makolo mikuse masoko eza te mabele eza te sikoyo oza niveau complexe oza nango biloko da juajo balingaka yo oza nango te mais yango kenda kozala babibungulu na nzela te yango kenda kobimisa yo babiloko moko na nzela yo oza eloko kofinga Chantal Chantal aleki yo oza mama na illettré mama na banda ya yesi fi moko akoka te tala ndako ya jeune fille ndako ya jeune fille koza bon ndako ata bakabeli nga ene ona kota te moni ndako ata bapesi baclochard baovanda te wana cimetière te tala fi ya complexe na changisa ya barideau complexe Chantal Bola na wana kuso kaka na changisa ba rideau mais change yango bien te ozwi sikoyo ya chambre obimisi na salon. Quel genre de femme fi moko zanga sani ya mbele na ndako tala cuisine olakisa biso deux placards yo ovanda na mboka nini eh? Oza na kikoso oza na kikoso na ndako yo yaya koya koloba na bato toza na dushi toza na kikoso koexplike bato fi ya complexe ne siko ovandaka omonaka tengo otikaka na nsima. Eh, yo mo sikoyo otelemi na kunde ebembe eh, na eh, kiti wana ovandaka eza sikoyo kunde ebembe na nsima na nyonso batombe na batombe tala batombe ya banoir ebla na ndako likambo ngo boye nini kombo ya moto ozaka ndoki olingaka nolianga nolia Trevis emesi bolaka te Trevis Trevis aza makanzu bokokolia ye te yo ndoko nokufa na barosalie surtout mwana wana aza matoi lokola parapara liye dessin anime omona tala komba dessin anime na nani nzambe mwana ne wana oyo oyo Rosalie nalandi wana ko mpo Rosalie mwana suka oyo wana Rosalie nalandi mama na nga namona bana na omoni mwana bongo na comprendre te ti obota obimisa na sama kono na maternité na ntongo babele bamemela bato bana osepta mwana bongo yo osepte mwana mabe bongo ndenge nini mwana mabe tala matoi lokwa tata ya bango lokwa koko na ye mwana matoi mwana maboko te bana maboko ndambo yo boyo bana bako oloba yo omonaka Trevis na soni otanga mobali ya mbinga te omela pema komela pema te rando ozalaka boye ezalaka pema mais yo komela te okomi ka agité okende te tala mwana no wana ya va dernière wana mwana no wana oyo ozali na landi tala matoi ya mwana wana mwana be dessin. Eh, tala mwana matoi pakapaka mwana mo goût apesa goût bana te bana bapesaka goût mosusu wana tozwa liboso tala mingi yo kofinga konela konela na 20 ans yoka nafungola mbanga na yoka omona monela akokisaki 20 ans le 6 juin 2001 ozomona mwana ayelanga ni poussette ni bébé yoyebi bana ba age wana eyako bana ba poussette oyebi nga mwana ngai elanga ni poussette na yelanga ba diplôme ozo comprendre moto nayebisa bino eleki mwana yaka na ba diplôme bongo ya yo oyo yo na age ya 13 asi batobola ye nyama mwana mini tala mwana ndenge abinaka ndire ndenge donc mwana nde azobina azoluka koko na ye nde tata na yo alala wa tobola ye alala ye abimisa yo mwana wana yango ye bazoluka te kende kotika mpa koko na ye ezani ya famille kende kotika koko atobola ye ke anti ye ndenge atobolaki ye yango tobolaka mwana na nzoto mama mwana no aza nde devierge balala mwana no mpa nti ye batobola ye mpona kofingela nga konela butu nyonso ntongo poko onela kokana mwana ya minu mabe wana lokola makaku babeti masasi na zamba baketumba bato balia bapresse da tala mwana minu ye babobola ye na four bana no mabe no bota nga na kamwa mama pembe bana mwindu mama tioko olebi kotia Rosaline tioko cancer cancer epa Rosaline cancer omomona nde mwana komi kobetama ocomprendre zela nanga lelo na mai fi mwana complexe fi mwana yebi na ye te tala kizengi oyo nyama esi ndenge esopi yo omoni ndenge esopi yo ngai. Yo neti yo fille lokola boya balinga yo alias Jean Robert, yo okoti na magasin, hein? Ata kaka na zara yango elamba yo olati, alinga mpe nanga na luton nalati, boni ko liboma qui est derrière toi? Alias Jean Robert aboya balinga ya awa oleka te. Tala mwasi ndenge atelemi na poitrine, hein? Na fete na misali kutu nauti mo mosala. Boulot kaka, nauti boulot zela na nati lolo batterie faible. Natielo nano chargeur. Esala yango leke leke na eh kende koluka fiston te. Kende koluka fiston eh mama, kende koluka fiston. Tata na Rosaline moni otumba na moto. Tala ba tala mobala botisa yo bwana soit disant. Okotela fiston zemi. Olobi ko mwana na mibale na azwa fiston te. Oh wana pe Rosaline azalaka pe ya fiston te yango tiaka tshoko po asala ete akoka na fiston fiston moto ya pembe lokuta yaya mwasi ya ndumba lokola yo hein oza na mobali na ndako bakolalalalala yo partout bazemi oyebi batata bana yo tosolaka na bazi batata bana oyebi bango bana mingandola obota bana bana batata ofingelaka bato oyo nyonso tala bobe nga bana yango bazalaka na batata le pauvre kelo bayeba batata na bango nazwaka bango ba weekend ba vacances yo oye batata bana bana bazanga batata mwasi bana bazanga bandeko oye batata bana na yo eh, bana bamoni yo combien na mibali bilongi combien bana bamoni banda tobandi mokili ti mokili ezokoma awa banda ozalaka na zemi ya Rosaline osibisi combien sikoyo fi ya boye oyo akokobungelaka bato fi moko ya soni moi eloko ozalaka na soni so ekoto na motu yaya omoni eloko ya kosala te So oboli na mayanzi na yo wana oyaka na internet ngai na célibataire naye koluka mobali naza boye fi mwa complexe yo balingaka na internet ta fi internet oyo yokaki yango mibali so balinga na internet balala lolo batika nango kozwa na internet ozo opose eh ta mibali obima na bango na baparis yango eh ta bato nde balalalala yo vraimen yo ozwaka bana ne ngulu wana okoti na voiture yoka mpo balala oyo olandaka sexe yo olandaka nini fi mozo vaut rien na mutu Fi moko ya banda esi ya bete ya illettré mo makasi okomiselaka nga na ntanga kasi Chantal alphabet naleki yo mosika yaya naleki yo nakokoma lingala nakokoma gilarnde nakokoma anglais elakisi ke yo oza na motu toza na cerveau te yo mosala na yo fi ya lidobi balalaka yo fi moko oza perdu na vie yo oza perdu na vie soki oyeba te motu ebeba oyebaka su tozwaka sikoyo mabe na yo yo olingi olatisa biso mabe no yaya yo olakisa biso mabe na ero yo mwasi ya boye awuti mosala akipe na mobali na ye na ndako afanda ashe bango yo kujini yo mokie bon ndako kofina na studio se nazwa ndako koleka bino bofongola su mbanga te nazwa palais koleka bino palais monene lakisanga cuisine no lakisaki ya mabe yana zelo komona nde basalaka cuisine tafi ya komona nde ya vi na nga oyo akotaki na ndako na décembre na novembre ti sikoyo yaya okomona mama eh, yaka te na nsima boite de lettre na garde yo te nga mpo na berger yo zela nano ti azangi elamba lokola fi oyo eh yo laso biso placard no yo folola biso placard no mpo nga mokili ezomona mpo mokili tala mona bato batala biso bavideo bayebi ke Chantal aleki yo oyebi bato bayebisanga poani ma pardon reponda fi opoani nga bi te na repondaka ye te nayaka nde ogaze mpo ayuma yo ayuma Kaka ozwa olinga ozwa na elobeli na nga ya zwa mpe susu no ozala kokoma na mbebo oyo moni susu no olongola mbebo no mabe wana eza na bagongili eza na babibo na kati bakabelo mbebo oyo susu na oyo ezalaka wana kotaka yango mambali na nga taka kamaradi no te azalaka masa na yo te aza mpe saper te yo kutu oza na mobala saper toza na mobala atalako basaper wana olingi ofola mbangolo yo obala nani yo eh? Fi moko asalikila oyo fi moko azanga valeur ozoyeba te soki ozala ozalaka nani oyo zela na yo ozalaka nani elima moko bakokumiselaka bato otyaka bato nazalaka star asolo nga akokani na yo te fia banda esi yoka nga nakendaka mosala bato bayebi nga nakendaka mosala nakendaka mosala basaka bagriffe moni mwasi mwasi nde saki tala fi oza na saki kaka moko wana saki moko na rando ya liboso oyebi yango okendaka kosomba na verset ya 160 oyo nga mpe natinda yo nabiki esomba mwa saki mwa mwasi na saki ta fi azanga saki akuta ta basaki yango nakenda nango mosala ozomona bakombo oyo basaki na nga mosala oyebi deja kenzo basaki ya mosala yaya okoka te tala tala kado mokolo mobali na trompaki yo tala kado mokolo mobali na trompaki yo kado oyaki nango tala kado ayelaki yo tala ya biso naka pyjama ekoma pyjama eza na likolo nango omoni kado na yo oyo mokolo mobali no trompaka yo oyo tala fi moko baso oyo bapesi eloko adidas ye na tele mobali nanga soki nanga kado ya adidas fi moko ede oyo bas classe mono namona te na mokili nzambe eh? Nzambe otutisa nga na bato bandoki otutisa nga balinga nga lia na bomoi na nga akoki te alinga lia mwana na nga akoki te akomotaki nga na ndenge nyonso azokoka kaka te nazoganye ye mpe kaka nalobi e tala pantalon oyo mobali no ayela yo eh ensemble oyo t-shirt yango eza kuna na machine oyo biso tolalaka nango tala kado bayela yo tala omoni omoni sikoyo yanga ndenge ekoma eseni te nzuluka moke lakisi ke epa Chantal ezalaki deja fia surtout keli adidas. Yo fia sokeli Zara ta fia marché 10 euros. Yo ata kutu zango kosomba eloko lelo nde ozala ozolela ozolela mpo nakende kobebisa sa yango na ngai nasomba elambo mpo diamba mobali na ngai amelaka diamba eza te ndako ndako ya bana no ezanga bakursi bana no balataka bien te ya fala ozwa mbongo no kosomba na Zara okoti na H&M okolakisa kosombela bana no bilamba bio okoti na Nike mwa sapato mwa ya 45 euro osombeli mwana mpo bana mataya ya makolo mike babiloko ezalaka moins cher osombeli mwana yo tafi ya pasi oyo nyama azanga elamba bia kolatisa bana ye bana pasi bana bakoma traumatise na motu. Tala kado bayelaki yo, tala tala kado bayelaki yo ngai koma pyjama. Sikoyo songo nazalaki na complexe lokola yo, complexe lokola yo moko beleki yo kado na ngai nabima nalati nga mpe te nga kolandaka te, folandaka nga suive le gim Chantal Bola, yo folandaka mama paradis, ozo comprendre? Mpo nga nazalaka nde likolo mokambi okolo mapata yo otelema te, yo nayebisako faux petit otema nini alinzaka petit ankebere, ozo comprendre? Yo oza banda yesu oza nkebe oza kamututu de mayoki yo tinda tuna mobali no wana kama azalaka shege na kisasa aspiko kamututu oso babingo kamututu fo kolelaka yo oza mama na kamututu. Jean Robert, Jean Robert, yaya mwasi, yaya mokolo Chantal Bolo, yo mokolo na ngai, yo mona ozalaka mokolo na nga mpo ndako wana eza bamikolo ya ndako jeune fille oza nango te wana ndako bamikolo batala no age ya tata na yo. Nga ku Chantal Bolo, tata na nga botanga na retard, yo nga na nga finiki yo tala tata age ya tata na wana age ya mama na ota fia mokolo nyama fia 46 ans osika obungelaka bato moto ya 46 ans yo kobungela mwana bato ya mokie, mwana bato ya 32 ans yo kobungelaka ngai yo ndoki nyama satana yo olinga kolia na nga onela mpo monana bayala na bino. Tala famille bapiki me bango so baya mikuse, tala bazundu, tala bango so baya mikuse, famille moko boye bango so mikuse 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 okoya banzunga loso bango nyonso papa mokuse mama mokuse bana mikuse yo bapiki me piki moko molo bakabu na bato piki me mokolo nini omosolo na bato yo piki me depuis quand mochua outi na soki na mboka nini kuna soki na tala mozombo oyo yo bazombo nafingi bino te na adresse nga na mozombo moyaka ya mboka te tala fio ya mboka te obotama na kibo obotama obotama nini na Kisasa obotama nini na Ngola obotama na krate ya bazamba kuna tala yo moto obotama na mboka sans vie puis yo nyama ntango ya guerre ya mokolo moko akala oyo akokoexpliquer bato ozomaki mokolo na masebe wana ota bambuma eza awa yo okungela monoko nani yo tata na mama no babota bana yo baker nalobi ye ngalisa Jean Robert akati te ye moto aodéclarer bavidéo nanga kokata te ezalaka kuna oyo baotalanga zalaka kuna nyama. Défi ya bilamba apesi nga, défi ya bajouets, tala badéfis opesi nga nadendisi yango elali te. Oyo Manuela kitoko ekipe ya makasi otetelaki mafumbe alongoli direct Métis Kaen nakomi na molimo ya mobali na ngai naosote kaka naosote naosote naningisi nana oya na terrain nani nana oya na terrain nani nana oya na ngai na terrain mami nge naozelo mami okoma combattante te naozelo shenga na Niko Bolit yo bopoli otetela otetela Chantal ozangi coaching bato bakochi oyo bakochi oyo mabe okoti na loyenge zobazoba koti na loyenge oyo Manuela kitoko motema John Sambi mobala atonda basapato nakayisaka okota olakisa nga bachaussure ya Trésor opoli mobala azanga chaussure bodefi bodefi Trésor abeto babolite bodefi osopi ye osopi noko. Ah, Chantal keba na motu alala keba na motu alalaki bolamusi ye keba keba mwasi ya kitoko lokwanga vilaine femme comme toi Chantal yo Manuela kitoko na kati ya baparis okoli na Paris tu sais pas parler français. Oui, moi Manuela, je sais pas parler français parce que je suis grandi à l'Hollande, c'est normal, je parle pas bien français, je comprends un petit peu mais je parle pas français. Mais yo yaka omeka ata néerlandais ndenge nalobi na français na bino soki tokopakata mbangu te illettré hein? Bokutani bana poto mo barata vie barata lupemba se ya mwa mokolo lesbienne lele okutana na mobala libabe lifuni efungwama Trésor John Mongala lifuni ekangama biso bangala bangala lifuni okotoucher te interdiction. Sikoyo yo mobali na yo polele yo keba internet ya na bakolo nango nga moto akokimisa nga faux chéri te mwasi aboye mama bana 5 Chantal bana bakenda wapi omoni ke bana baza nyonso olobi oke na mai mama bana 5. Mwasi oyo alongola basi ya masoko ebele. Nga soko ye na bolingo na nga na John Sami. O nga na na masoko ebele. Manuela kokima bakobotola nga mobali. Kasi wana mosusu na nga na matisaka bato nzeta mbila. Mataka. Matisaka bato nzeta mbila. Botuna toilette publique ndenge abeli liboma. O Manuela kitoko yo bula mongando. Omoi ba video na ndenge osambo na internet nano sambwe te yo. Na matisa yo nzeta mbila. Okomi so ovanda ovanda osali ba life 10 personnes yo. O Manuela kitoko mbwa alalaki keba. Keba. Oyo alie biloko ya mbwa zala mbangu e. Fuledoke na sima wu yo. Yo luka nga bagarre yo toilette publique nga nake obunda na yo elakisi ke toweleli mobali. Nga mna na mobali. Nake obunda bitumba mobali jamais. Zoba etula babundela mobali na mboka nini yo? Baswanela mobali na mboka nini toilette publique? Yo masoko solo. Tala makolo mabata, makolo mayanzi, mabiata. Yo Chantal yo omoni produit ndenge ekomi okita lelo emata lobe ekita banda s rdv bijou okoti na koti nga na okotelo bijou yo fo longola defi ya bijou me na ndimi te okosomba bijou parce que ndako na yo moko akovanda esali 12 mois posomba ata kiti kiti nde biso tovandi boye kiti na paradis biso tovanda na paradis yoka ndako kitoko yoka ndako monene yoka espace yoka place ya bana Chantal yo na aire oyo ozosutukela mbetu ya voiture omoni mbetu ya bavoiture eza mpona bana mikie nga bana na nge esi bakoli omoni mbeto ya baprincesse bajeune fille na nga fo bazala na bachambre ya batiner tiner yango bake babana esi bakoli bakozala na bachambre ya bana mikie te bana chambre ya mikolo mbeto ya deux personnes oyo yo Chantal yango nazosengo na miniti olakisa mbetu no ya bana na nga moto ebunda na yo chambre ya Manuela na Erisia moto ebunda na yo balala na bambeto ya deux personnes oyo kuna bandako ya bato mosusu eza bongo te me bango bana yango teva monene teva oyo oza nango na salon yango bana nga baa nango na chambre illettré mpo monake bino bato bolobela biloko boyo olobela materiel eya na motu mosusu alobaka te baza nango yango bato bogangaka makasi ntango yo ozoganga me motu moko na ngambo ya mboka moko azoseko parce biloko oyo oza nango ezala ya mosusu mbeto ya mbwa na ye to mbeto ya niau na ye koko ebola fi ya salite omoni nde John anyokama apo ateliso masoko e senga John merci e masoko ezalaka mwindu John astelisa yo masoko John anyokama po ateliso masoko ebona ndo fingo poso ya ngando pwani parce que John amonaka boye po atelisa masoko ya Chantal otelaka partout te masoko etikala mwindu yo lesbienne fonzele faux momi mokonga na ojo Chantal na obeta yo mokonga na ozwa o na obeto likofi na mabele mpo yo eza plastique complexe kende osalisa bamole elobi etetelaki mafumbe bomesana nango dio ezokende bongo metis kayen Manuela kitoko babi na libota tata azalaka moko otetelaki mafumbe eh, coach na bino eh. Abanda okoche bino eh. Omoni lelo bolakisi ke otetelaka ye coach na bino. Manuela azalaka na coaching ya mutu te, ye moko leader, nga moko leader, donc tosangani ba leader na ba leader. Manuela azalaka leader, omoni leader yo bino sikoyo bondo dépendre na otetela bamami ngeni yo Chantal otetela moto asala bino nga sikoyo otetela kuti nga deya grand leader soda makasi nga moko otetela zala te na bunda komba mais sikoyo dio eke bien match eke bien tosangani mpena métis kael oui Amérique tara États-Unis tobakisi ba puissance États-Unis Amérique Hollande Allemagne hey, Hitler baaméricain Hitler na bahollandais yoka dio tokos tokos keba mwana bitenzi kotiso balife eh? O deux fois koti balife ya palpite eh? Na kotiso deux fois balife ya palpite na otya o babi force tranquille Manuela kitoko puissance evandi awa Chantal yo oyebaka koloba te oyebi bato bakomprenaka yo te bato bokomprena Chantal te Chantal azala makasi te sikoyo eloko esala lokwa bomona Chantal mwa makasi eza par rapport ba faux compte ya bilongi mabe oyo baa lokola Chantal so babandi kochacha babiloko eh, bazanga makambo osala baochacha bato batie bafoto sikoyo esala lokola Chantal mais Chantal mokolo omanke ba faux compte sa ba faux compte na yo oza papier oza mokinza ba faux compte basalaka yo me nga Manuela kitoko nga mona misalaka bato na nga baza tokos. Bato na nga baza pe te tokos. Na toujours soda makasi. Eloko ya makasi. Bien coaché nga moko deja ibenge. Nga moko ibenge siko nakutani na chef na bino ibenge. Tosangani siko na ibenge na bino. Moto anopesa bino ba idéologie. Akutani su na Manuela kolo idéologie. Tozwi susu américain. Métis Kayen. Tosangani. Bokende bien. Bopola bondima te. Manuela kitoko. He, bozela nanu. Fungola fenêtre wana. Kanga ba fenêtre milinga ebimi. Yo trésor yo. Trésor fonoko. Omoni bilamba mwasi adefa pa nzengele. Ntango aoke ozongisa pa nzengele, nzengele aoke odobe ye ndenge ozongisa bilamba. Donc Chantal ake adefi bilamba moba mpona trésor. Badobe ye basibi ye. Ntango aoke ozongisa su bilamba trésor basibi ye après ayeli yo 10 euro ya noir. Zoba mobali muluba chi jingi jingi. Zoba zoba Trésor yo kola na matete yo yo Trésor abichu soki abitu okola na matete mwana matete ayuma boye lokola yo namona te koma mwasi akosibisaka adefi bilamba mpo na makangu na ye aye kosala yango defi na internet esopi yo Trésor fonoko Trésor lifuni etoboka ah. Trésor pede Trésor na bwaki loso toi oyo elobi bandibu tu tasa toi toi tu Mobala zoba, mobala bolole. Hein? Yango tata na kangama ba crise air nyoso yo trésor lifuni salite. Mwasi okende yo koma no kaka otalaka na sentinelle ya grevis. Donc trésor yo tata na ona mama no babota yo po yo zala sentinelle ya grevis. Mwasi bakendaka kosiba ye Chantal akoya na mai ya makidi ya mibali mosusu ale po kaka na noir yango mibali oyo bomelaka diamba soki osalaka te faut pas komelaka diamba. Diamba eya pona bato ya mbongo. Chantal balalaki pona boule moko ya diamba yo ndumba odefi bilamba basibi yo ale yo olongola delire po basopi mobali na obike esopi yo oyo olongola defi pona mobali na yo me bake balali yo mpo bato mosusu esopi yo bodoki bana misala Chantal botikala bana misala nga ata botie bafoto botie bafoto ya bana na nga botie bafoto ya nga moko nazalaka mwasi kitoko nabota bana kitoko donc ata botie différence yana différence yana ekozwa bino temps donc nga na leader na bino tolo na tolo nzoto na nzoto me mwana tata na bino trésor zoba trésor mobali basala ye te mpo akengela bana mobali basala ye te mpo alamba bafufwa minene mobali basala ye mpo aluka mpo na libota basala mwasi te mpo atekaka libolo mpo alesa alesa mobali monde le contraire monde à l'envers mwasi akokende oteka trésor salite ntango olati ete moto alataka bongo boyebisa nga te jeune fille boma alataka bongo amoni mpasi bandeko na nga tala tala yaya zela nana pupula eh. eloko ebomani mboka yango oyo eloko ya libala ya original yaya ye bongo soki osombaki na liexpress banda libala eleka tokoke 2 ans mais se ebebi te bapolisi elongwe te tala pupula eh. Mama ee eloko aboya balinga kende azwi hotel yaya akende azwi hotel ndenge bato baosala carnaval aboya balinga liesi jean robert akende azwi hotel si bomona surprise nyama ebembe na robe nyonso alata ya liexpress wana ka complexe ya nini ya robe moko nga nazanga nango nalata ye bato complexe ya robe na robe okuti basali baventure libala te me basali baventure akozwaka ya robe na nga chance mpe ekokani na biloko moko mposo ekokani kaka te lobaka zaka noki ozozaka neti barobe ekokani mpe te na robe na nga te osalaki libala yango te ekokani na robe ya mami wata yango te yaya ta fi mwa complexe nyama avasala libala akesomba soki meshe ya brésilien osala mpe libala te na abala oyo bosala ezalaka comédie wana ya comédie te Eh? Moni ngai Chantal. Ornea na ngaka ndenge azokola bongo alinga mobali moko beya makolo mayanza alati jupe nde na obengani. C'est tata na aza zoba po tata na yebi ke ya bebisa yo. C'est normal omemele ngulu, omemele mbwa, omemele mutu nyonso akozwa. Moni na famille na biso nga jamais ku trésor kolata jupe baya bandima bala nga jamais. Yo tala mobali nga bobalani te oabe fiancé te kaka likangu. Mais akendaka pa tata moko alati jupe ya basatana, jupe ya bandoki. Tata yango, c'est normal, aza ni aveugle. Tata moko, tala tata na loboko moko, loboko ndambo. Sikoyo yebisaka tata handicapé bongo aluka ata na mwana lokola yo, ye moko afungola yo nzela, baya kopesa ata jus ya pamba mela, mpo yo oza na botutu ya ya omata okita. Tata mwana liboso ye wana, papa na bino ya mibale abali yo te, ya misato fiançailles te, ya 4 fiançailles te, fiston wana 5e fiançailles te. Fiston ake kobala mwasi mosusu kutu awuta na ye Kisasa, moto ya théâtre ya boni kofolaka mbango oloba vrai chéri, faux chéri lokola yo. Tolongona na fiston, moto mayanzi oza na yana mabobali no, moteki mai wana oza na moteki makasi wana oyo yo omonake mobali, me moteki makasi wana ozalaka na ye wana ata ye pamba kobala yo te. Ta ndenge atrompe oyo yaya, omiyokaka mawa te. So te na kitalatala olelaka, ngai nayebi yo olelaka, nayebi yo vraimen olelaka. Tokosangisa mai ya miso ya France mobimba, ya Hollande, yo lela na tembe. Nayebi yo ndenge olelaka te, obosani ndenge olelaka mobali. Mwana pigeon oyo oza na ye, soit disant okumisaki mobali na nga, mobali na nga, mobali no wana oyo ozalaka na ye, oyo vivaka na ye wana ya zobazoba wana, ozofuna matoi wana azalaka mobali te, aza clown mpe te, aza zobazoba. Po vrai chéri okomona mobala bongo te. Yo komosupporta mobala bongo mpo oza faux chéri, oza etola, omonaka moto akolingo aza te, oza impoli, oza elakeli mabe. Tata na otikeli oyo botutu nana obala yo. Nga vrai chéri, ba vrai chéri babalaka bango mpe eyokasanga abalaka e baboyana. Yo ezalaka te, yo moto obalaka ata foto libala tomona te, soi disant fille ya lokuta. Tala fille ya mpoka oyo alinga fola mbango. Yo koloba na nani? Yo kasi oza monoko, yo oza monoko te, oza impoli kaka, oza fille moko boza mayele te, oza illettré. Yo nde zoba, bazoba wana eloko elobisaka na miso bato eza soni. Complexe wana, complexe olinga okoma Chantal Libola, complexe mpo na bafille nyonso internet. So omona mobala motu mona fi bafille internet aolia bato mbanga libanda, mpe bapublier video na ye alingi mwasi. Esomona kaka yo mpo na erivaka mpo na yo, mpo na nini kaka yo, kani kaka yo moto akofinga mibali na internet, mpo ani kaka yo moto akoswana na bambanda na internet? Yo so mona fille moko internet akoswana na mobali moko, mobali moko atrompe ye, mobali moko atrompe ye, aye na tente ya yo. Sikoyo batrompako, bolakisiki ao faux chéri. So batrompe yo na épreuve ebimi. Tala fille moko, bato batrompaki na baépreuve eya te. Koyoki lisolo ke mobali nanga alingaki be te. Yo soki batrompe yo na épreuve, batrompako avec épreuve, yaya kobetaka tolo to ya kitoko, ya kitoko te, oza faux chéri. Banda mokili ebanda ti mokili kosuka, talaka moni seke bamiroir wana ndako esalaka te. Yo kesenga mwasi ya likolo molai boye, yo okofinga mwasi ya dégage boye, yo mwasi ya mbebo boye, ozwi wapi ya kingo molai, ya kingo finite? Akoka neti akoka te, aza kaka neti aza te. Ebemba tête rouge, bokimi kuna, bozonga kuna te, bozonga mpa ngalisa Jean Robert aoloba nini? Snap na snap, yaya ba ero bavideo yo mokolo na age na otya filtre yango koma elongi nde nini yango mposaka de elongi mabe. Yo kofinga, tala fille ya mokusi ya mabe oyo nga finga nga, ata tema na nga, ata na linzaka na nga kutu to okokoma te. Yo tala lisapa, suka eleki lisapo na nga, suka eleki na molai. Yo soki oyebisanga nini? Engalisa Jean Robert, olingi oloba nini? Fille ya ndoki ya envoûtement, oyaki awa te. Pardon, etati esenga bapardon. Mama tafi baoti nga na otizo tata wana mokusi oyo, tata koba oyo oyobaka jamais mokusi akoutilize oyo omoni kozala yuma. Ah, na bino nyonso kaka bino, na bino nyonso moto osala bainternet oyo bao bayuma. Ofingaki tata na koba, yo bike ngai bakoutilize nga te, ngai tata na mokusi nalingaka te. Ocomprendre, ocomprendre ke yo mpo oyo affrontement na Chantal Bola, fo bosangana 10 20, mais bolalaka bakao. Ngai mpo nasalaka rando te, lelo ezaka gazima mpo na oya esu te, po atoro na oye te, po abanda es mpo koka te. Fi mwa yuma, fi mwa suture, batata ya bana bando bata babilamba tati mpo nazo comprendre te. Soki zoba nana te, badefisi ye veste mpo mo mobali biloko mpona ndima ezalaka biloko ya mobali no obimisa yango, oma biloko wana obimisa, okata yango, kata yango te, mpo aza sapeur. Po basapeur ezalaka lelo batandi na rayon balongo, tomonaka bapena to basiri likina, bango nde basapeur, batrésor ngando, bapapa yoyo, ozo comprendre, bango nde basapeur. Mobali no sikoyo azalaki mokala, soki ake pa ya Patrick Mega ombre jaune, Patrick Momba adefisaki na caleçon. Soki oyebi te, nafungola o adefisaki caleçon, sapatu, chaussette na bafantaisie. Alela esiko babona baPatrick Mega, eske ozali du crime na bango, asala bango sécurité. BaPatrick Maître balati bablouson cher, baPatrick Mega bavandi. Ale ye sikoyo mobali oyoko mosala asalaka, abandi kosaute saute, abandi kosala bacérémonie. Eya yango kasoni te, mobali abongo na age na yo, yo moto wana bana 5 bibana ngo badévierge bango nyonso, babeba bana no bafungwama. Yango explique bato nini? Oyo liboso afungwama, oyo obungelaka onela. Onela yebi yo. Onela okaka linga ata na Facebook te. Siko mwana mwa mwasi abinaka ba danse mokili. Otielaka kozala mwana ndumba lokola yo moko mama. Mama azobina danse, mwana kuna danse, ndumba. Bolala mbali mwana mwana oyo. Yo okoselaka nde bato makambo. Yo mobali akotaka bana misapi te. Engalisa Jean Robert yoka mwana ndumba abinaka na soka mibali. Tala mwana ndenge abina. Wana fungoli minu mwana mabe azofungola susu minu makolo ma milai mabe tozwi siko oyo mosusu wana vande ne ndoki na bana no nyonso moto mabe lokwa mwana na satana moni mwana wana te elongo mabe lokwa kaleso ya satana mwana oza na ye wana oyo ya dernière wana ta matoi yango nalobi ye na ekoli avivaka bien ekole bonana mwana na kami te keba kosuicide keba mpo na ndimi te na ekole mwana ozalaka bien seke bafingaka ye bafingaka mwana wana na ekole mpo omoni na poto e bana mosusu tomona ngo basuicide eh. oyo oh, ozalaki monene ozalaki moke asote kala mingi te keba mwana otikelo voice akotika mama nga na kei na nga parce que matoi oyo ekomo dérange na bamaîtresse na ekole matoi oyo eleki na bana classe na milai na baban keba Keba, wana pizano na lakisa eloko moko olakisaki nga fi moko zoba zoba boye. Yango na service camarade na ye. Yo tala, omoni oyo beta na internet eh, so bana no baa bana mibali, tala bajoue bana mibali, mwana nga azalaka mobali donc papa nasombelaki tous les collections ezobima mwana nga azalaka mobali kwaka na balivre na ya bazoba te nyama bana bana mibali bazanga bajoue wana basaba bana mibali ezalaka bongo eh? Yo oyebaka te tala omoni bajoue Trevis tala mwana nga asakanaka ozomona cher bajoue na yango ya bana mibali ozo comprendre ya bana bacamarade ne bango tala bana basi tala bana batala badessin anime te bayebi na bango te neti bana bayebi na bango te babiloko bavantard bayebi na bango te bayebi tala bana bayebi yango na sinema bana poto batala yango ta epelaka mwindo kupili esili alataka loboko boye yanga beta kozali mpe tala mwana mobali biloko azalaka nango omoni biloko mwana mobali na ndako yango oyo mwana mobali asakanaka na bajoue boye donc osanti ke mwana mobali yo bana bazanga batata bana bakolaka sa tata kasi bana bakozala éducation nini yo kai tata nyoko boye osombela mwana ojoue fi oyo tala tala yanga ya mwana ozo comprendre ozo comprendre biloko bajoue bebe Sikoyo omoni ba dessin anime oyo eza sikoyo film d'épisode d'épisode oyo ezo régner bana poto batalaka nyama bana bavandaka bamboka te bavandaka na poto bamboka te ozomona yo ebemba tata na ya mama ozomona baje eh? Ozomona biloko Trevis asakana nango Trevis bosakana te ya mwana poto eh? Bomekaka te imbecile ya na tata gang ya na tata mwana poto nyama mobali na blede akokompare na mobali nango tala. Ozo comprendre? Ala tous les collections ebimaka tata na sombelaka ye yaya. Bato baotala biso bayebi yo. Ebemba mama na yo nyama. Ozo comprendre fille mwa towa banda esi yo banda leo tilo boko koka na mama ngeso te. Fille ya complexe. Ta fille mwa complexe somba. Ata sombela mbonga na lati ya sombi yango. Akati ala biso na video. Nzoka nde esopi ye moko bandeko na ngai. Boka donc esopi ye yo ozelaka Chantal Mola créer yo esopi yo eh. Il faut na tata ngo na nzoto to so esimba o. Tala. Tala, tala biloko ya petit yaka petit ya boxe bokozali nomona petit mwana wana mibale bana nosambela bazanga ba jouer. Bana mibale bazanga ba jouer yo toro banda es. Tala bana omona mifinga. Mwana aza lix yo finga prince. Yo prince de la ville. Oyo aleki tous les bébés. Yo mwana wa bofinga afandaka likolo na kati ya paradis bogos yo ofinga ya Trevis nani ta biloko ya Trevis yo na Trevis ba biloko ya bra pomba ba livre ye azalaka na ba tablette ye azalaka na ba tablette ba alphabet ba tablette elobaka ye azalaka ba tablette yo koyela ye ba livre te nyama livre na ye botanga yango tanga livre ta na ebemba tala fio ya muyaka kotaka na butu tomonaka comme yo koka yo yebi tangisaka bana na butu totalaka Ozwi ma livre botangisa bana ebembe bana bakenda foyer babotola yo bana yaya ketika bana classe tomona bango te bana bayaka kaka vacances bana kenda te babotola yo mwana obela liboma ba mwana 13 ans mwana 13 ans aza devierge yo ngo expliquer bato nini nga to onela aza devierge po onela na 20 ans wesh ma fille elle a 20 ans Oyo liboma na mutu. Mwana nga ya 20 ans ma fille. Talaka mwana 20 ans ni na Facebook. Ozo comprendre? Ma fille, elle a 20 ans yaya memela nga na nkoko te po ayebi epa mama na soda koko ya te. Ayebi ke avant na memela mama na biso koko, il faut nasala mariage ya pilon po memela nga honneur ya papa na ye Trésor Abicho gang. Yo! Yo oza na mwana akobala yo, yo oza na mwana generation batobola yo moko mama batobola tel mère tel père batobola pa papa na yo kasi mwana no wana mpe oyo bobota na tata na yo luka susu oyo wana mozali ya mabuta mayanzi asiba ye te atobola ye mpo yo oza generation osala bongo generation bokokita na kita bokokita nabi eh, bana oyo mibali wana surtout wana moto aza masoko minene masoko minene lokola lizaka zuma vangu ye masoko minene tala mwana masoko minene mwana mobali tala lisoko mode moto abina na pele wana mwana wana. Azalaka ateni ya boxer yo na bimisolo bakalisa Trevis omona tala mwana poto te lelo na yolo bilamba te mpo okoka te veste ya yoji deja okoki te hein? Na diminue na mpo ba voisin hein? Tala tala veste ya logi hein? Elatamaka de côté yo oza nango yo bimisa veste ya yoji oyo ya yo oyo ya yo mobali no aza lamba te bilamba nyonso ya mobali no aza nango bapatiki meke bakabela kabela ye kalia bapatiki meke babengani ye babi te garçon aza soma mayandi sola botutu tozwa biloko ya moto tolata bakabela ye mobali no asombaka elamba akosombela biso elamba ye nanga na basapato babimiselaki yo devoir yaka nango zoba fi moko ya banda ye soki ake defa basapato wana apesa trésor tufi nyama nakanga no fenetre Boss kuta ebanda katu biso bato ba prière. Papa boss excuse ngai ye, na explique ka toro. Yo toro yoka yo. Yoka na biso. Boni veste ya Eugenie ebandi na nzoto. Ta. Veste na yika besa ko kingasani. Lobati. Liye ba bijoux mobondo, biko ba baya kalu bazo ba bijoux mobondo bazo ba pension bakenda. Ba mama Linda de Souza, ba Abupia wana ba cour des grands. Bazwa ba pension. Sikoyo baobundana na ba Vietnam na se. Po Vietnam nde kiti. Bana Vietnam boza wana oye petit na nga Dorcas la pomme verte. Eh, babi baobundana nde na bana Vietnam baza wana. Eh, baya kalu bakenda ba retraite ba waso ba kibatumbi nanu ba red bero. Eh, batinda ba masasi baza wana ozo comprendre. Ba belle fille bazalaka ebele na paradis okoka te. Nabi eh, bino nyonso nde boza naza ba nani nani masimba Facebook bosaka fia bofinga ba faux profit na soni badokisaka oyo nde badokisaka oyo po bango na tika sikoyo oyo nde ya mabe natindi nde sikoyo ba Vietnam nde bakoti na terrain basilaka te oyo ba Vietnam ata 100 000 balalaki moko kozalaka na nzela ba Vietnam nde bundela ba Vietnam fia toro oyo fia yebi eloko tozanga veste yoji na ndako mwana soko wa petit na lakisi wa petit Nakete naluka 4 jours 5 jours mpo naya naya alte okoti na koti na bimisi veste tala me mobali wana veste ya yoji te ya pasi veste mobali wana alataka ya yoji oyo batikela pa patiki meke abengana ye bo patiki moko mojene abengana ye yo yoyebi bilamba tala veste nde evandi na nzoto te tala veste ya yoji tala babeta yaya oyo nde yama moto yo fi ya toro azanga elamba asombi ji na discote ya 50 oyo ya ngwanju akokata wana ya ji na ngwanju tomoni yango ebendanaka discote ezalaka na silim te discote aza na ji na ebendaka te pa ya basi oyo yo ya mabeni ya matande ekomeli ko kokatana te fi ya complexe lokola yo fi ya toro lokola yo fi elongi mabe fi ya solo mapeka Ye eloko sa ko so tula no internet wana moto kozwa te yaya. Nana kozwa yo. Hmm? Nga vrai chéri, ngai nde boye. Nana kozwa yo ero oyo yaya. Vrai chéri mokuse. Esi bomona na bafia ba mannequin bake pona ba mannequin mikuse. Et puis ça na ba mikuse ba catégorie. Neti ba mikuse lokola ba Magali mama. Coach. Osanti mokuse moko kingo mwambe tenti kitoko osanti ke mokuse moko mataka na talon versas mokuse moko ya bien yo yo mokuse ya toilette ya libula wese yo oza mokuse yo yo oza molai yo fia toro mo fia oyebi eloko te omoni mobali wa ya explique mobali wa makwanza wana nga azokamwa yo nde ozosutukeli ye lelo nazo repetele omona bitinda na nga akona fi moko na paris asutukela ya te bafi ye nde asutukela bafi ya paris osikoyo yo nde moto ya mboka yo moto osutukela ye Tosekaka ba fia partout tovanga eh mwana bitinda o mwana bitinda wa mwana bitinda ya natinda ya bashimboka ba limite na because akosa makambo natinda ya ba cigarette ba limite na mayete ba quatrième étage ya kiti na biki esomba j j ezangaki bon si na suka fumi na kabele 5 na biki esomba grec mboka tie wana wana awuti koya to na suka wana alibaki ba boîte na Patrick Emeka ke ake sauter sauter ake sauter sauter yo kokompara na bana na Trevis te tala Trevis ba joueur ya nyanga na palais mwana mobali yo bana bana ba jouer Bana balataka ba caleçon ba yana bango basi. Eh, mwana wana oyo lisoko munene wana oyo misatu wana. Ata caleçon ya mwana wana mwasi ya minu mabe. Bana minu mabe okomprene bango nakondela. Yo okoka okomprene pungi. Pungi okopi okomprene bana. Eh, aleki ba génération ba tata na ba mama na mwana wana oyo wana ya kubala mwana kitoko moko bomo na mole. Eh, yo mwana nani? Tala Travis. Tala. Yo zela nga ba livre. Eh, mboka te yesu masiya yo abotama wapi yo yo na ndimi te nanu na mboka tala sali angolaise osali mwa ozala zeroise te amana amana ya koma bangolaise te tala angolaise oyo nyama akosali na congo na comprendre te bino nyonso na comprenaka te oyo kuna grace mbizi yeba tuma makambo yo mpe lisusu étranger te bima na monde ya bacongolais yaya bacongolais baa bastar bayebi yo te biso toyebi yo te ozomona ngo normal ozali so na combien d'abonné babonne nyonso bakiti yo. Ndoki niama akosaki abongola motema mpo ya kolia nga yango okomela nga na prive yokasi ndenge obongola motemi bongo ya lokuta oyo nde kolia nga bandeko fio mokolo abongola motema akomela nga na prive atuna vi na nga okasi ya vino eza ndenge nini ndoki okazaki na kozwa na ozongisi yo susu mpo nga na camarade no te nayebi songo bato ya mokili na explike bino namona fio na une fois na vi na nga oyo alela mpasi atumba mwana azikisa mwana na four likolo ya mobali tala moto azikisa mwana mwana atikala na cicatrice likolo ya mobali yango okokaka te so bazweli yo mbanda okanisi ya ngai mwana cicatrice yo na soso mokongo ya rosaline ya kolakisa biso mokongo ya rosaline totala soki mwana na dega yango dega potongo ekoma ndenge nini akoma na septième couche o oh, double couche ya babebe bota explike biso mwana wana azanga ntina wana ya lipungupungu wana bana mabe so okanisaka ye moto obimisaka mpo namonaka neti so bafoto otyaka rosaline otyaka rosaline iyo mwana piki moko tya esika bana milai baza Mwana modèle ya bongo ke tia esika bana na biso nyonso bazali bana bana ya bien. Yo mwana mobali bata na jouer te tata bana mibali tala. Tala biloko bazalaka na ndaka bana mibali yango tala. Yaya tala biloko ezalaka na ndaka bana mibali. Ozo sentir ba jouer Travis ala ngo basine. Basine kaka ko comparaka bana ba bizengi wana te na Travis eh na ba Ronela komekaka te. Komekaka te mibali bazanga ba nationalité hollandais wana ko comparaka bango te ba bledard wana bazanga ba papier. Bana ba sa ba papier wana. Ba brosaka ba minu na bango te. Ozoyoka esika bazolala mama, mama azoganga, mwana kuna azoyoka. Omwana balalaka mwana mwasi atiaka misapi ye moko. Tala omwana omonaka dansi te. Elengi te, ako antiye wana panza ye vraiment. Yo mwana komaka soko abina okanisa antiye. Antiye azonga na nti. Otobolaka mwana babiki te. Tala fio bandeko na nga kofingela nga mwana nga nyonso mais mwana aza dévierge, mwana 13 ans. Boyebisa nga. Azofinga mwana aza na 20 ans. Ke aza ndumba mais mwana na ye aza na 13 ans esi batobola ye boyebisa nga ese fiana aza mutu malamu paradis na bino bozomona baza na mwana ne masala nga kabibi kanko aza na Frida ba charme de gros bijoux na bébé eh, de gros bijoux fille wana oyo aza kofinga Ronela aza na mwana ya 13 ans akosaka mpe mwana wana ya 13 ans tala 14 ans batobola ye bapanza ye eh, kuna atoboka ebi na nga bana na ata saki oyo ekokɔta na kati nde ata saki ya monene omoni saki na nga oyo ta fi azanga saki yo yaka na saki apart saki na olakisa biso na verset ngo natindi biso mo 160 euro yo na saki ntango basaki nakenda na mosala na nango 3 nakenda na pochette ya Louis Vuitton nakenda na saki na nga oyo nasaka kenzo nakenda nango mosala nakenda nango teke feti nalati na feti ta fi akomplisa nata bilamba chiffon nazanga bilamba yo oza bilamba na placard oyo kobungelaka bato lakisa biso placard yo lakisa biso ya yo Lakisa biso yo. Mobali nini yango soso plaka mobali akwenda vutuka ayibi yibi bilamba bato na Paris awa ayibi yibi bilamba pamba pamba bakabeli ye pamba azwa memi kuna yo omoni nga nayebaka mobali no azalaka na mwasi mofi moko mona ye likaya bwa pembe Brenda ocomprendre tuna histoire mobali no pa Brenda la sisi na Brenda akomi na Irène Irène amasa na nga donc yo fo tunaka yo oza yuma oza banda yes abota mwana kuna na Londres ye mobali ni wana Mayanzi na makolo abota mwana te mobali moi irresponsable na bi eh, yo fi mwa zoba mobali noko la ye poto aboti mwana na fi mwa azala na Londres mwana na yebi ye te atala ye te amona ata photo te okasanda okipe bana na yo oza fi ya rêve eh? olandaka na bambongo na mike mike na bafuta ko ya pasi wana yo tosombelaka eloko aza na eloko te okosaka bato papa papa asalaki mosala papa apesi mama mbongo yo papa aza na mbongo apesa mama Yo okosaka omikosaka nde yo moko. Tala biso toza na ba papa mobali akatela nga 2000 euros. Tiens. Tala biso toza na mibali asombela nga yo yo mobali yango na Saint Valentin apesa ngo ni cadeau. Journée de la femme ozwaka cadeau te. Yo comprendre nga moto abala oyo nga nazwaka biloko oyo journée de la femme nakataka te. Anniversaire na nga de mobali na nga asombeli nga gâteau. Yo tomona de anniversaire na yo. Tomona de anniversaire na yo. Oyo mobali no asombeli yo gato, mobali no complexe na sosala makambo na sima bato, so moni mama paradis asali, yo bokimi mbango osali, esopi yo yaya, esopi yo. Bongo nalobi eh, lelo bimisa elamba na oke somba na Zara. Boyebi combien bilamba na nango ba nouvelle collection? Ondo somba nyonso? Tobeta no defi. Oyebi combien naza nango? Oyo bando somba esopi yo yaya. Soki nga nazalaki yo, nalingaki kuna ya kosala erreur wana te. Olakisi kozalaka zoba moko na niveau banda yes moko na niveau yo ya complexe. Yo nde komoni complexe ezalaka mabe na vie. Ndeko na nga mwasi na biso likambo. Complexe okotela nga yango linga koboma mwana nga. Likolo ozalaka complexe ya motu. Mama, mama na nga komoni ezekila. Yo mama na bino aza koko. Biso mama na nga azalaki vivant. Mama na bino kobota mama na nga. Po mama na nga kufa jeune. Yo complexe yaya toza complexe nini toza bilongi moko te eh? Ozalaka na susa trésor alalo trésor alingaka basi ya mikuse te yaya nayebisi yo atiaka ata ka te agangelaka nga kuta balanga me yo ndenge nini orepondaka fille oyo nde eza kozela kosilikela nga nayebisa bino mokomprendre te donc nakoti kaka na teti mpona kolakisa bia papa limbisa nakota kaka ko nakota mpa mona. Biloko signature yo yo ya matia yo ya mamoto tafi ya mbanga ebele oganga tala ya mamoto fi moko azwa ata alata te tata na okutu abota o ayebi nde balata ata weson te ti akomi koko bongo ntango akozala tata te beau-père no tata no na kisasa moto aki ntwali kuna azala moto aki ntwali alokotaka ye mpe tata alokotaka bamai bamanga kuna na basa banzeta bato tata na bata pasi yo bongisa na mama na oyo kokaka ngai boye yo bongisa mama na ofia mokuse. Eh, tu moi azanga education. Bana bazanga tata. Neti yo moko kola sa tata. Tata na yo atikala na kisasa. Oh wana azalaka ne bandeko nanga eza tata mobokoli. Yango bomona biza na ya lala ya devierge ye. Po aza tata mobokoli, c'est grave. Eza grave papa. Eh? Babandi oyo na bamai ya bato mikolo babandi na yo bamai ya yaunda oyo babandi na yo yo kasi mwana no yango c'est normal telle mère telle fille yango mwana aza bongo yo kofinga mwana po aza na 20 ans mais bato bamona ndeko mwana aza mineur te aza majeur 20 ans mwana yango tosala 20 ans le 6 juin abotama le 6 juin 2001 mwana asali 20 ans. Eh, na yo mwana mwana ya soki 14 ans batobola ye tozwi su oyo ya mibale na susu ye batoboka ya na bango atyaki misapi tozwi oyo tala bana bazanga bajoue na ndako yo lasa so bajoue chambre bana oyo lasa chambre bana bajoue nombre de joueur bana no baza nango. Eh, yo ofika Travis na soni, eh, Travis aleki bana na forme, komekaka te na petit ana. Petit alala na mbeto ya kara, yo. Petit aleki bana na forme, petit aleki bana na ba basket, eh, yo. Tosalaka ba devika ya ba basket ya bana. Tosaka bon, tokende rando ya bilamba bana. Tokende rando ya bilamba kaka ya bana. Eh, nde bana poto balataka kaka. Na oboma yo okufa yo kolamuka te. Po nombre de basket to Travis ana ngo nayebisa yo meme bana ya na bino bana noko na bino soki famille na bino mobimba kani nombre soki ozalaka 100 bakoka na Travis te bakoka te yaya tala bajoueur bana ozomona mo bamama baotala nga bamama baa bana poto ya solo babeta maboko babi o oh, mama paradis yango tolingaka yo mokambi ekolo mapata tala biloko ya Travis yaka boxe oyo yaka buka Rosaline yaba mpe Rosaline na Travis basala rando yo na nzoto nini bakosala rando mwana lesbienne wana asala rando na nani yo prince yo bakotaka na palais royal bongo te yo palais royal esika prince azali. Eh, ozo mwana moko abotama ya muyaka mwana moko batobola ye banda ya libuma mama mwana nde balalaka mama. Eh, mwana beba mwana na beba na makidi ya bato te yo nde batobola kaka ofinga ko bagros moto ndenge ozofinga kaka posa te na ogaze yo nde Chantal Bola ngam napesa yango makambo omoni bilo mokolo nde ozoganga oyo nazwi 2000 personnes mpo Chantal Bola kataki nayebisi kango nayebisi bato bokende boketya ye poids yo kozwaka yango te. Tika kombo Chantal Bola soki ozwa ozwa ata 1000 personnes. Tika kombo na nga soki ata 500 personnes baotala yo. Nga nde nazalaka makambo na bino nyonso boza wana ezalaka nga. Abi boyebi yango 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 boya ko chrétien nga mpo boyebi ke nde toza awa toza na rando moto chrétien aza te. Soki to chrétien oyo tokotalama te. Soki toko chrétien oyo tokotalama te. Soki faut to chrétien kaka idole. C'est Chantal Bola yo bokomi aigle. Nakomaki aigle mipesi kombo aigle yo bokomi aigle zwa zwa aigle ya ndoki satana yo adanga na mama paradis mokambi yo kolo mapata la reine ngalifuri yaya oyebi la reine ngalifuri azalaka nani tala tala bajoua bana tala trevi suko abundaka nango boye ko misusu kutu eza na base ya nango ebele tala suko abunda yo mwana oyebi ata bajoue c'est normal bana bakola sa tata banfa batard bana makango. Oyebi education ya tata na mama ezalaka bien na ndako eh. Yo kutu nde okumisa nga na vrai chéri vrai chéri yo mobali na moteki mai kuna moteki makasu mwana nati abota na Londres akipaka ye te oyo mpe aza na kisasa akipaka ye te aokipe nde bana na yo ah! ya mpona ozo se trompe vi boye ko nini nini yango etinda ose trompe akekipe bana na yo mais akosaka yo api boya mobali na vino ebonga Abi moni mobali ana ana omoni garçon wana ana na posa osakana makasi mpo aza bledar andimaka ata ya poto mindele balalilali ye nzela nzela nsima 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 mpo bamindele toyebi bango okosa sambla ngosa sambla okofingela nga mobali pede ya nyonso mobali nde batobola te eh? nani ayebi te tuna bapatrik emeka ba ombre jaune nani ayebi te mobali nde batobola nani ayebi te garçon mo bachacha misapi na nzela na avion laka azomata talaka ndenge ayaka poto bongo aboya kopesa ka ndenge ayaka poto andimaka te lo mobali nyonso azalaka na kisasa mesa kufa mema na bana kuluna oyo bakanga bango mesa kenda na ngenga mpo komona ye kabe kulunaire surtout le ayaki dega komona ye boye mpe yoka soni te nde bazongisa bafoto mobali wana ozala na moto bongo yo kumisa vrai chéri kaka olinga shege wana te yaya ebe mobali nanga kolinga oto alotaka yo te bana na yo bakolaka sa tata na ndako omoni mama eh? Na papa na bana na biso conseil bakenda na education yo zoba yo tanga trop yo tanga trop toza zoba zoba po mwasi oyo atanga trop akosala makambo osalaka te oraisonnaka te en fait te bête. Je te dis la vérité. T'es vraiment bête. Nazo pe nazo répondre bête moko boye vraiment. Franchement moi aussi je pète le plan. Je te jure. Yo za bête. Pour tout temps niveau ki bête non. Oboto no mwana liboso na tata no. Po ezaka lokota te eza ya solo beau père non. Mwana na liboso balakisa biso tata mwana liboso. Oh soit disant azalaka nigérien lakisa biso. Lakisa te. Oyo nga bana bakenda po batata na bango baza po batata na bango. Travis yo azokola epa tata na mama. Travis azokola epa ya papa na mama yaya. Yo mwana bongo comprendre bana bafa bata. Bana bafa bata bana makangu. Bazanga batata. Oyo wana liboso tata na ye eh, papa na yo. Oyo ya mibale tata na ye namona tata na ye oyo ya mibale tala mutu munene vieux moko ya mutu munene vieux moko mabe moko obi atinda photo to babimisa photo eh, c'est normal. C'est normal oreva trésor eh, na comprendre yango omoni ozwa mochopi wana okangami mpo oza fimi oza na esprit te yo omona ye siko mama na jo jo mwa sape jo mwa timba mpo oza yuma mama na yuma jo wana petite sœur mpo oza mokolo nango oza 45 ans mana bongo petite sœur mpo nga na yaya oza comprendre fo kita ata oza mokolo fo kita petite sœur wana mama na yuma Jo wana ozwa mama na yo mana asutukeli basi te na poto po aza complexe mobali wana pe complexe apesa abledar abledar yo yo comprendre moto abeti ba 40 ans na poto yo comprendre na moto na moto awuti koya mobali wana aza bledar na posa linga ana posa sakana po andimaka to na poto wana sika na posa vivre mobali omonaka na mwana makasi moteki makasi mwana amema maki na kisasa aoteka na babar ozo comprendre mobali no atekaka batondo na bakisasa mema ateka bamanga ateka tous les sortes ya fruits ozo comprendre tiaka nde kose retrouver shege ye aza nde shege so ozoyeba te kokumisaka to mobali nanga saper ya poto na mamba bilamba te aza shege oyo bamindele bakeki bakeki congo bashege oyo basalaka na bavictoire boye shege bamindele tema balimindele alingi spectacle yango omoni bazwa ye mais ezalaka ya condition batobola ye lifuni nzela nzela ozo comprendre nzila nzila bakotobola nzila nzila oyoki donc yo nde sikoyo fimo so diso olobaka oyo otanga onga na mwana poto yaya mwana poto na mobala bongo oh na préfère ku chinois de king oh chinois de king kuba ndana bakisasa bakipoto te ye te ye eza mama na shege yaya sikoyo yo bule sikoyo shege alia viande te na kisasa amela jus d'orange te amona banzanzi te amona bankaka te amona bauke te sikoyo okutana bango sikoyo na poto yaya abi bauke poto mpe balemba bango nyonso yo mona sasaka sasaka bango bongo te yo soki oza na ye kaka akotrompaka yo kaka parce que osepelisaka ye te ndeko mwasi osepelisaka ye te oza na biloko basi bazalaka nango te aboya balinga liesi jean robert yokanga bien jean robert jean robert ozalaka kitoko te oza na bagute ye mobali na yo wana mwana makasu ifo alingalinga nano wana bambanda na yo tangaka mambanda mabele minene masoko minene mpo yo oza nango te yaya complexe kende kosalisa koya kofingaka chantal libola moto asalisa mabe ene moto ya mbongo nasalisa mobali nanga mabele nanga mpona mobali nanga esalake bien ntango mobali nanga jeune garçon mobali nanga jeune garçon te a jeune orevaka bico mpo okomaka likambo oyeka na rando akomba trésor oyeka na rando akoma trésor yaya korevaka te kozalaka ndeko no na famille te okotikala mpe kolinga mobali oka trésor ya bico te ampesi ye azalaka saper te aza zulu mwana poto ye aza gang ozoka te zoba na mpo ozalaka nde azalaka saper te aza mokala basaper azalaka saper te po omoni bilamba saper ezalaka bongo te oyo olakisi yo yo oyebi sape yo omonaka bapatrik meka te omonaka bavie nanga te bacyril kini omonaka bango te eye nyonso akotisa teni teni donc ye bango bango babokola bilamba omonaka makengo bwensi te makengo bwensi ya bwensi Eh, bayibi bilamba mais forme ezalaka. Yo mobali naza yo mobali naza tala chanette ata bague moko ya or aba pe tosola ba bijoux ebemba mama na yo eza na bijoux kolakisa na adefiso ba bijoux wana yo fimo olata ba clips fia kala yo fia kala te mama moko kala bota mama Lome oyo Jean Robert Lome yo Jean Robert Lome olata ba clips ya minene yaya eloko ya litoyi na poto ya monene tala mwasi ndenge alata relax ozo comprendre yo soki na tala maboko mwindu tala mwasi maboko pembe ozomona mwa otiaka bapoudre tala fille moko ekoma na niveau kozwa pinceau oyo batiaka na elongi otie awa otie na bagenou oye mpe ofungoli kamera obike nga mwasi kitoko elima niama kasi mwana batobolo pa tata te obangaka bato te yo oza impoli de naissance oza mal poli yo oza eloko toza eloko impoli oyebi mpo koloba toyebi kofinga toza jite tala ofinga moninga yo moko jite oye na bilamba tala pige tala tala kado bayela yo tala tala kado kado oyo moto azoseka moto azopete baplan tala kado ta mokolo batrompaka oyo bapeti na ngai priscilla ta tala kado bayelaki yo mwana mobali oyo ambasala epa priscilla Ba tromper yo. Ye pe kuna akei Priscilla pe tromper ye. Donc Priscilla alakisi mobali non aza moto ya mayanzi. Zwa niveau. Po mobali no abunda te. Mais abundi no nom te. Kolomona komba na ye na fiston te, yo batrompaka kaka, batrompaka kaka, fiston trompaka kaka boya wa. Soki ozalaka vrai chéri, bakotrompe yo te, yo faux chéri. Okangaka mibali te. Boti kofinga bato mosusu oyo zozo makolo kilo, yo nde oza zozo makolo kilo ya yo na age na yo vraiment na 45 ans. Tomona bamama mosusu ba 50 mpe baobala mpe baobota, baozwa bango na bana 5, yo moto akozwa aza te. Mpo wana ezala mobali na yo te. Oyo wana bozalaka naza na mobali, soki obetaka tolo mobali na ngai te, a mobali na yo te. Un tente moko comme ça na sisi kosala vite, sisi kolinga basi te. Aza tente. Apesa apesa aza su mongo. Na ndimi te bovana ye. Aka mungala te. Oyebi te. Eh? Ita fi moko baza bien te, tala cadeau bayelaki yo ta. Omoni ye biso tozalaka ngo na ndako. Kala. Tala biso tozalaka nango eza na t-shirt nango. Cadeau oyo obelelaki nga pyjama. Ozo comprendre ta yanga yo ero so otali oyo yo ero ongumbi na placard fia muyaka tala ongumbi yango na placard ta obombi mokolo osala video obimisi olati mokolo mokolo kobima bimisa tala fi oyo nyama bakosake mobali ya salite mobali wana mbongo okumisaka saper ya kosombela biso akota magasin abimisi 5000 yango asombi veste nake kuna 5000 euros po 5000 yaku niveau na ye te, niveau na ye kutu te. Asombela biso blouson, akoti nde tomonaka ba Patrick meka ba Trésor Ngando aki asombela yo collection ya YouTube ekute combien? O 10 000 euros, 7000, akozwa wapi? Tika kotala yo na tala so na vanda bi afio yuma eh. Tala mobali mwana tondolo na tindake mwana tondolo na kisasa apa na otinda ba shimboki mukala nanga zaka mukala nanga toyebi te wana mukala yo sikoyo olingi mukala ozoka so olingi mobali, olingi mobali te, olingi mukala. Mobali azalaka bongo te, mobali amataka na bakiti te, na bafenetre te, mobali faza pose. En plus oza impoli eh. Mbongo masanga ba parents no bazwi te eloko te mais omema mobali na famille no. Nga Trésor aya na famille na nga bongo te. Nga Trésor tozalaki ba makangu libanda. Ba makangu. Omoni mokolo omoni Trésor pa ya kota te pa tante na nga. Aboya. Bango ba ba Congo. Asala devoir oyo mobali akokaki kosala. Mais yo tala, omemi garçon moko alati jupon. Wana jupe te, wana jupon te. Ba jupon ba koko biso bando otya na se maputa. Omemi mutu moko alati jupon, omemi pa tata bino. C'est normal tata bino azali be handicapé aveugle, ça bebisa otalo vadio. Papa bino loboko ndambo. Eh, aza loboko ndambo. Yo na tata handicapé ofingaka bato yo. Yo na tata handicapé kaka lokoka aza wana, babata lokoka na tata nyonso bakokani. Eh, tata na lemba handicapé loboko ndambo alataka veste nde tata no satonge. Tata na satonge tala tala moto abokolo moto alala satonge, moto adévierge handicapé. Sikoyo tata na oyo aza na kisasa kuna ti lelo alokotaka bamakasu bamanga na se mapango ya bato. Aza wapi akolokota yo mwana akenda mwana oko omona botutu bendeni. Eh? Nzela liboso bafungola pa tata mokolo. Yo kasi yango obungelaka bato. Okobungela yango mobali na nga Trésor. Trésor akokoka non. Bayano basi na mikusa bapiki me. Pesa mibali na bango okoka na Trésor. Oh, bongo oza vi nango contre yango vi nango tokoma vi moko te ya nga aza nzoto molai mapeka milai oza mokuse eh fi mwa mokuse okwa kantine eh tala fi mwa oza mokuse okwa kantine otina mai nakina kikoso na sukola yo na nani yango yo eh ozalaka nani fi elongi mabe ozalaka mabe mwana mwasi elongi mabe okwa mbika tala bambebo ta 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 fi moko mbebo mbebo mabe fi moko mikolo komi osalaka video bandeko na nga so bomoni ye nga bomangungu na ninga ngungi te. Mikolo akomosaka video moso bomoni ya tie filtre yo ti asalaka video ya filtre tala Chantal Bola asala video ya wuti mosala sans filtre, sans complexe, sans cils ta nde na dégage na lion la beauté sala tia ba tala atie ba mayebo na elongi ndoki satan nde okenda koloka na butu obosani maquillage otiaka na butu obimi na biso na moi tomona satana demon tala fimo nakenda kolukisa bilamba asala bilamba na placard wana ke alukela eh omo betenia na alati so botali bi Ali Express 19 euros. Esali yo bien eh? Nga lamba 100 euros sombi eh? 59 59 Zara ba jeune fille bakoma lata ba Zara yaya. Moi biso ba jeune fille ba poto tobundela so elamba te ona kende na somba elamba moko be Dior ote ko nyonso wana ezali elatama trop tokoma fatigue na forme. Moni biso ba fille ya poto surtout ba fille ya Paris po kuna Hollande ya poto te biso nde moni ba fille ya Paris biso olemba bilamba surtout neti Chantal Bola personne nga alemba elamba au moins toko ye oye okoki koloba eh ndako ekosomba elamba mpo olata ya 19 euro okosomba elamba oyo yanga keluka mpe veste ya yoji ya mamoto okoka te ya niveau na yo te makambo na yo te yaya wazobazoba ya mamoto yoshi aza nde na ndako nazalaka na bango na ndako yaya tikala nalata zara nalata trop na vie niveau ya griffe ezalaka kuna tiena na okende ya bango tozalaka nde bazosala so baconcert comme ça bakofi olomide na bajibe mpiana na bafere wana bafali bazwa frappe ateni osanti moto akota na concert bien papa paradis mopanzi ozwaki frappe kasi tokotala bino na bazeniti te bilamba yango nde sikoyo nde ebima bakombata batongize biso ka bilamba ebima bokoka te mwasi na mobali. Hein, to ba bien fou ko ba yebi forme te mobali mo mukala. C'est non, mais biso mobali ala même na kisasa alata jamais tombola. Jamais. Shege moko boye okomisela bato shege na public yo. Yo okobungelaka bato mobali moko aza ntina te. Mobali moko marionnette, mobali moko ma, malheureux na vie na ye. Ah malheureux na vie na ye garçon na comme toi aussi t'es malheureuse. Hein, couple moko boye ba malheureux, oh malheureuse, couple moko boye ya bien te. Oyo akokoganga. Ya ya moni waka na beterete oganga ke. Mobali na nga lala bino, mobali na nga te. Yokaka soni. Nga ndimi te so papa paradis ake trompe nga obimisa ngo na net mpo abanga e mwasi na nga respect bato batalaki bato balulaki yo sikoyo babimisa ngo kaka boye wenze kaka la babimisi oye sikoyo yo moko olobaki o mobali mpo atrompaka mwasi vrai jo il faut alingaka mwasi abetaka mai bongo leya mobali yango amona makasi okendaka kolinga basi abetaka mai yo obetaka liboma pwani waka na internet pwani mpo yo moko moto olobaka yo moko mobali mpo atrompe mwasi bele batrompaka yo pourquoi obelaka liboma. C'est ça le problème. Mais yo olobaki mobali no fa tromper. A multiplier, a multiplier. Mais là banda ko tromper, apesa tromper wana basi moko oyo yo kotelema te. Omoni bandi kobela liboma yo moko ye. Na célibataire, na célibataire. Bongo ozalaka nde marié, bo ozalaka nde fiancé. Ozalaka célibataire banda toyebi yo. Célibataire ndumba mungando molaso. Ozalaka eloko te? Nani alati yo bague ya fiançailles? Moto alati yo bague ya fiançailles tomona te. Nani abali so tomona libala wana te. Obali sika nini? Eza te. Sikoyo yo.